tozala na esengo bapapa bazaki koloba na biso ete tozali bana mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka bino kimia baloba nyonso bapapa bazaki koloba meme elobama na 21 eza epa na bino biso soki tokolukango tokolukelanga na maboko ya banani ya bino nga naza pre oyo ezali ke bapapa balobaki ete oyo elobi nkamba oyo komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be balobaka te tokokokisa biloko wana tokokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka nkamba alobi nini po ebima banani bakobimisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. C'est du nouveau sur Presque Nkamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Nkamba Nouvelle-Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presque Nkamba officielle, votre chaîne de proximité. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presque Nkamba officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct c'est maintenant. Tozala na esengo bapapa bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala ezalaka ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango bino nde bakotya kimia baloba nyonso bapapa bazaki koloba meme elobama na 20 epa na bino biso soki tokolukango tokolukelanga na maboko ya banani ya bino nga naza pre oyo ezali ke oyo elobi nkamba oyo komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be balobaka te tokokokisa biloko wana tokokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka nkamba alobi nini po ebima banani bakobimisa Banzisa. Na kombo ya tata mwana tata Molimo Santo ngonga na biso ekoki po ete tobanda programme ya losambo na mokolo malelo yango tosengi nzembo bato banso na mama moyembisa nzembo soki nzembo esili
tosengi na mama Bisengo kuna na bambuta oya kofungela biso libonde. Mama Pasteur Bisengo. Tilwa nzambi ukansila muki mwana kyame tela mese salu kyangu nzambi tilwa nza 2 3 tilwa nzambi ukansila muki mwana kyame tela mese salu kyangu nzambi tilwa nzambi ukansila muki mwana kyame tela mese salu kyangu nzambi tusadila salu kya nzambi mukeleka tusadila salu kya nzambi mukeleka enzamvi mbangi twafuluka tusadila salu kya nzambi mukeleka tusadila salu kya nzambi mukeleka enzamvi mbangi twafuluka vuvu kyame 2 3 vuvu kyame muzambya moyo ke muwantwanza nsovangwa kyanza yali tusadila salu kya nzambi mukeleka enzamvi mbangi twafuluka tusadila salu kya nzambi mukeleka tusadila salu kya nzambi mukeleka nzambi mbamba tata kisoloke lukelo shale dan kiangani tata molimo mosantu nzambe ya mawa nzambe ya bolingo tata ya kimia papa simoki mbango kiangani matondi pe lokumu tozongisa epai no nzambe na biso pamba te bolingo no ezali monene tata obateli biso butu mobimba tozalaki na biso bawei tomiyebaki lisusu teke tongo ekoki kotana so tata nzambe na biso papa mbango kiangani lelo ezali mokolo ya mercredi o tokokanisaka pasi ya kolo Yesu pasi no tata simoki mbangu pasi ya batata mvala pasi ya mama mwilu bobundeli biso etumba po ete bokonzi na yo koka kotelema na kati na mokili yango na papa yoka mawa obongola elongi na yo mpe matoyo na yoka malei na biso tozali kaka na molulu oyo ya le 6 juin papa na 1921 ezalaka pasi pamba te satana alapaki ndai eke yo tata nzambe na likolo mokili ezali ya ye kasi kokita oyo tata simoki mbango kitaki na kati na mokili banda le 12 septembre 1887 eyingisaki kisi ya Lucifer ayebeke yo kiti na kati na mokili oyo kosukisa ye yango wana nde apanzaki batone na mokili mobimba mpona koluka esika yango nini oyo tata molimo mosantu ozali nde baye koyeba eke yo nde oponi mboka oyo akamba Yerusalemi ya sika po ete otelemisa bokonzi na yo yango wana epesaki satana kanda alukaki na nzela nyonso tu po ete aya kobotola mvula lulendo kasi lokola yo ozali nzambe osukisaki lolendo ya satana obunde etumba elonga emonani lelo otala temple yangoyo tala Yerusalemi yangoyo tala kilongo yangoyo opesi biso nzoto no elongo na batata mvala bosantu eye komonana na Yerusalemi papa tikete okumisama yango wana molulu yango epesameli bana no bamisise ya faki papa simoki mbango kiangani tala paso bana no bazali komona mikolo nyonso tu 5 heures esengeli bapesa yo lokumu bamonani lokola biloko pamba na nzoto kasi na molimo yo nde ozali mokonzi na bango papa
lokola bauti na mokili mobimba baye epai na yo Yawe papa kotika moko abima pamba te oyebi pasi ya bana na yo oyebi kolela na bango oyebi kozanga na bango oyebi mikakatano na bango ebele babala mabota ezali te bayende kozwa bana epai na yo baye kozwa misala epai na yo baye kozwa solution na baproblème na bango papa moto nyonso anyeti mabele no ya bule kotika abima maboko pamba te ezala pe bana no batikali bazalaki na elike baya na molulu papa na tina mikakatano yango baye ngo zali kokanisela bo baye na Yerusalemi pamba te mosala ya kobeta miziki papa na maladi bakosala mosala ngo ndenge nini nzambe na biso kanisela pe lingomba mobimba toza na kati na pasi pamba te satana monike bokonzi no esi etelemi azali kobundisa biso na ndenge moko ya kokoka te papa simoki mbango kiangani yokela biso bana na mawa yo ndo zali nzambe na biso osalaki biso lolenge pe lilingi na yo mpona nini okangela biso motema papa pasi elekeli biso bana na yo tozolala na pasi tozolamuka na pasi kasi yo oponaki mboko ya kamba Yerusalemi ya sika po tosilisa nde pasi na biso nzambe na biso bongola elongi no ya mawa tala biso bana na yo yango toye na ndako no ya bule toye na ngomba no ya bule kokutana no Yawe po ete tozwa solution na baproblème na biso papa mosala oyo pesi biso ezosenga bozwi fungolela biso banzela oyo dozwa mambongo ebele po ete totonga kamba Yerusalemi ya sika pasi na biso ekokosila papa yango te tosengi kimia na kati na kamba Yerusalemi ya sika ekota na kati na lingomba ekota na le 3 Congo na Afrika pe na mokili mobimba nzambe na biso bao nyonso tu bazali kobundisa tata kimbango nyata bango na se na matambi na yo misala oyo eza ya bilaka papa bongisa yango po ete kokosila bayili no bakozonga na nsima bakufa soni toye na ndako no ya bule tala mwana no atelemi na esika mosantu po ete apesa biso bile ya bomoi papa ye azali bobele moto tata molimo mosantu limbisa mabunga na ye yo moko kita papa oloba kati na ye maya koloba uta nde pai na yo pesa biso mato ya molimo motema ya molimo po ete tobomba tosalela mokolo mwasuka tobikisama kimia kati na libota lisantu pe bokonzi no tata kimbangu tikete nzoto no ezala na kimia papa nzoto no ya molimo elata o ya mosuni tonisa loba mongongo na otelemisa bende no mokili mobimba mozwa kimia mama mulu marika wanga nzitani tozwi bouquet de fleurs ya mabonde na lobelela biso pa ya tata asilisa pasi na biso akabola biso moto sepela na kombo ya tata ya mwana ape tata molimo mosantu tokosengela kamas amen. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu gonga na biso ekoki po ete tobanda programme ya losambo na biso na mokolo malelo yango nde tokosimba nanu na mokanda ya Exode tokotanga na Exode chapitre 20 verset 1 à 17. Exode chapitre 20 verset 1 à 17. Soki tosilisi tokoleka na 12 préceptes ya lingomba. Soki tosilisi toleki na 12 préceptes ya lingomba. Soki tomoni etangeli ezali boye na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu muto wa mukanda ebi mibeko zomi nzaki maloba oyo nyonso boye ngai nazali yawe nzambe na yo ngai kosala ekeko moko te mpo ezali na likolo awa na se to na mai oyo ezali na se ebele kofukamela banzambe ya ndenge wana te mpe kokumisa yango te pamba te ngai yawe nzambe na yo nazali nzambe moko ya zuwa bato oyo bayinaka ngai napesaka bango etumbu na bana na bango bakoko na bango pe na bana ya bakoko na bango kasi bato oyo balingaka ngai pe batosaka mibeko na ngai nasalaka bango bolamu na bana na bango nyonso bayaka nsima kotanga kombo na ngai yawe nzambe na yo na makambo ya pamba te mpo ngai yawe napesaka etumbu na moto nyonso oyo azali kotanga kombo na ngai na makambo ya pamba kanisa ngai na mokolo ya kopema komisa yango mokolo ya bosantu sala misala na yo nyonso na kati ya mikolo motoba kasi mokolo ya sambo ezali mokolo ya kopema ya ngai yawe nzambe na yo mokolo yango okosala mosala moko te ezala yo moko ezala bana na yo ya mibali to ya basi
ezala baumbu na yo, ezala bapaya na yo, ezala banyama na yo, ezala même bapaya bayi kofanda epai na yo. Pamba te na kati ya mikolo motoba nasalaki likolo na se ibale mpe biloko nyonso oyo ezali na kati. Bongo na mokolo na sambo napemaki. Yango wana ngai Yawe Nzambe nabenisa mokolo ya kopema mpe nakomisa yango mokolo ya bosantu. Tosa tata na mama na yo mpo ozala na bomoi molai na mboka oyo ngai Yawe Nzambe na yo napesi yo. Koboma moto te, kosala ekobo te, koyiba te, kokosela moninga makambo te, kolula eloko ya moninga te, ezala ndako na ye, mwasi na ye, mosali na ye ya mobali to ya mwasi, ezala ngombe to mpunda na ye, ezala ata nini. Toleki na 12 préceptes. Tosa leta pamba te bokonzi nyonso eutaka na Nzambe. Linga bato banso ata kutu bayini na yo esengeli olinga bango kaka. Komela likaya te, komela bangi te to diamba te, komela masanga te ya milangwa, kobina te, kotala mabina te, kosukola bolumbu te pe kolala bolumbu te, koswana te pe kobunda te, kosala kisi te pe kokende epai ya banganga kisi te, futa mpako ya leta, kokanga kanda pe kobombela moninga na yo kanda te, ndima mabe na yo liboso ya baninga, kolia ngulu te, ezala ngulu ya mboka, ngulu ya zamba to ngulu ya mai, kolia yango te, bamakako nyonso kolia te, nyoka kolia te. Nakuma tata mwana tata molimo santu. Amen. Toleki na tour des champs denge bongisami. Mama mwilu yeye mujabale mama mama utusagisa mama mwilu yeye mujabale mama mama utusagisa mama mwilu yeye mujabale
mwilu mama wabolingo mama mwilu mama wabolingo mama mwilu mama wabolingo mama okumisama mama mwilu mama wabolingo mama mwilu mama wabolingo mama mwilu mama wabolingo mama mwilu okumisama oni makipasi nyonso mama mwilu pona mosala mwatata nzambe motambola omokili oyo lelo lingomba pelitongami oni makipasi nyonso pona mosala mwatata nzambe motambola omokili oyo lelo lingomba pelitongami mama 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 suwalo kumulo ginayo mama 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 tosanga nikona kokomisayo mama mama suwalo kumulo ginayo mama mama tosanga nikona kokomisayo oni makipasi nyonso mama mwilu pona mosala mwatata nzambe motambola omokili oyo lelo lingomba pelitongami mama mama suwalo kumulo ginayo mama mama tosanga nikona kokomisayo likamona nzambe jali bobele likamona kimbangu mwiluke wamba na sepeli kano ligomba ekomilelo yo nzambe kolomo limomo santu ligomba ekomilelo yo nzambe kolomo limomo santu likamona nzambe jali bobele likamona kimbangu mwiluke wamba na sepeli kano ligomba ekomilelo yo nzambe kolomo limomo santu ligomba ekomilelo yo nzambe kolomo limomo santu mokili mobimba boyako sima ya boloko ya tata kimbangu munguna libadilikambo oyo ebeba sima ya boloko ya tata kimbangu munguna libadilikomba oyo ekufa sima ya boloko ya tata kimbangu munguna
alingaki moto mokili mobimba Likambo ya Kimbangu likambo ezali kopela moto Manguna salima sokwete likambo oyo ebeba Manguna salima sokwete lingomba oyo ekufa Manguna salima sokwete moto oyo ekufa likambo ezali kopela moto likambo ya Kimbangu likambo ezali kopela mitatu myambangi kansiga yo yako saluka tate mama mwilu wabangi tata Kimbangu mitatu myambangi kansiga yo yako saluka tata Kimbangu kikasimi Dela matake mela unolongu kasilu tuku wiki Dela ma unolongu kasilu uno yangalalu anza tukimela mama mwilu Dela matake mela unolongu kasilu tuku wiki mama mwidela matoke mbela unolongu kasilulu tuku wiki tela ma unolongu kasilulu mulu yangalalu mama mwidela matoke mbela unolongu kasilulu mbela Bizeno maboko nzambya moyo Kemwangi tukuluka songele Yemasumu meno pelusisa Kemela tukemela Bizeno maboko nzambya moyo Kemwangi tukuluka songele Yemasumu meno pelusisa Kemela tukemela Kemose manga umatanya dise Kemose tere mulungulwa dise Wabanunganga kolo wabekwi kwanga Uya kwele vubekembelanga Ina mababo kwa nzambya moyo Kembela tukembela Wampelo kanga Ina mababo
mababo kwa nzambe ya moyo. Kembela, tukembela. Kembose manga, mfatanya dise. Kembose tere, mulumbulwa dise. Kwamba nukaba, kolo wa mekwi kwanga. Uya kwele kube kembela ngapo. Fina mababo kwa nzambe ya moyo. Kembela, tukembela. Wambebo kanga. Fina mababo kwa nzambe ya moyo. Kembela, tukembela.
lingoma lingoma. Nyumba malanga
tokomi na eteni oyo tolelaka na ntina mpasi oyo ezingi biso ya Pointe Noire aya kolela biso Molimo Santu. Tusamba tata mwanda velela mane muchamba lomba kwa papa kimango kiangani ta Molimo Santu mulomba ndolo tete eka kifweniko palisambo kya masumu to asumu kono kene dienga mulomba muvingi kya vauka kwange nzambi
Nkivete vova kwa ngenzambi ame ulukweki. Nzai ya veo kwa ngeta simu kimbangu. Kuna loa kwa bankaka zetu wabatela vo le 29 juillet 1952. Ngeyevo koko yenza ivolo kwa mono tata simu kimbangu. Nani foti sampaka kwa ngenzambi tuka mutuko. Utu lemvukila kaka. Tata mwanda vila nzambi. Lumbukiki Congo Brazzaville le 10 juin, il y a un lavement de mains entre nous, la population du Congo, guerre ethnique. Baba bamboka moyo, bavwanda, batazatavo, tasukula moko tamanisa mana maon. Ngati fedi manisa mpaka yenzonza toko mabu. Monalu ya alumpe. Utufu nkenda dodokolo. Nzaya ngena papa. Kukutwena ku Yerusalemu diampa kutukanga mana mawosono bufana kanevo mutu kabala monangindo zandu ku Yerusalemu pasivo luvomola kala kwa beto sungulo kwa beto ba minsambidi papa tokalete ko bantuko watu venenge lumbukina kali yokele Ezekiel 37 10 à 10 wa venga papa elebe wasidi décortiquer mana mawosono papa kansi katota visa unene banga Tanzania ko bufana kana papa pardon wakota mwana ntima mwana surtout botu izidi mo fete ya bampangiste ba musicien ceinture ya papa ngeyevu aveni mwanda vele la nzambi bena koso fulu bakwenda antanga kintinu kyako papa mpeve akyanlongo venu kwa bawu yebeto bangosono bubabula mpungi zina ba katola mianda nwe mbiko sofulu miena muna mavata muna zimbanza mpungi ya yoka minkisi miambi paski jinkwikisi kieto kanike vwanda ko kuluko mosi kufuta kuluko mosi munzila sana papa to sambela nzambi zole to saki na kinzambi kya ko papa pardon nzambi eto ngatu butwisi bafuluki wavwata tima mieto pasi ba mona beto ka ba mona ngenzamba ka mona beto ko pasi wokele bimbevo mamfuilo mapina mupina mudamena ki tukondolo za mona ngezi nzambi to tivanga bakondo fwana katuzole vika kinene kitiranga nzambi kimbango kyangani ko pardon papa pardon mon salude lako mon zamvimba pasi vo mana wa muna Zakari 8:23 bazaba beto sambela nzambi ya moyo to abalonga kinkikizika songa pasivonza ya vuvama katula bimbevu katula lufwa utovana matukondolo utovanda lubaku pasivota tunga dibundu utovana luvuva munantima mietu zola kwa sikila mvima vya munantima mietu pasivo ngewa kala sikila mobeto ebimbe katoka mobeto wiseli tulo amerika kala mobeto ngimani putukona wana mafata to kimbanki ludi bana bakutumona fe bazaba vogui kusambela tukele imana tukwizelanga ku Yerusalemu bisambu ye bisalo luvuva mula sikila kwa bete tangu kimani kutwa kwele mvu vovandinga kuswapa kimbango kyangani kuzungu sankawa lulendo pasivonza yakale luvuva mu munazola kwa seye mwa mwanda vela amen. Na kombo ya tata mwana pitata Molimo Santu nda ya tata nzambi pona mbala ya mibale tokanga mukanda ya Lévitique chapitre 18 1 à 5 tozina 26 tokoki kokende tina 30 toko comprendre mon histoire ezakuna. Lévitique chapitre 18 verset 1 à 5 virgule tina 30 soki tomoni etangeli ezali boye na komba tata mwana tata Molimo Santu Yawe alobaki na Moïse yebisa bana ya Israel ngai nazali Yawe nzambi na bino bokoki te kosala makambo ndenge
esalemaki na Egypte epai wapi bozalaki kofanda to na Kana epai wapi nazali komema bino. Bosengeli kotosa bobele mibeko mpe bikateli na ngai. Nazali Yawe Nzambe na bino. Bobatela mitindo pe mibeko na ngai, pamba te moto oyo akosalela yango akobika bomoi na ye na nzela ya na yango. Nzambe na bino. Tokei na 26. Kasi ezala mwana mboka bazali na kati na bino, bosengeli kotosa malako mpe bikateli na ngai, mpe bosengeli koboya kosala makambo nyonso oyo ya nkele na miso na ngai. Pamba te bato oyo bazalaki kofanda na mboka oyo liboso na bino babandaki kosala makambo oyo nyonso, bongo mboka ekomaki mbindo. Bino bokeba ete bokomisa mboka mbindo te, mpo ete yango esanza bino te, ndenge esanzaki bato ya bikolo oyo bazalaki liboso na bino. Moto nyonso oyo akosala moko ya makambo oyo ya nkele na miso na Nzambe, esengeli balongola ye kati na bato na ye. Boye bobatela malako na ngai, mpe bolanda ata likambo moko te kati na makambo mabe oyo ezalaki kosalema liboso ete bino boya, mpo ete bomikomisa mbindo te na nzela na yango. Nazali Yawe Nzambe na bino. Na komba ya Tata Mwana pe Tata Molimo Santu. Amen. Tobondela. Na jina Tata Mwana mpe vya longo. Papa simuki manki anga ni merci. Ngeme buma beto na mpimpa, ngeme mutsa beto nsuka bubu. Bubu ke mercredi le 10 juin. Continuité à fête na beto ya le 6 juin. Ya envahissement ya Cité Sainte. Papa simuki mbangu kiangani. Beto bana nange ba musicien beto me mata na 105 ans. 69e année ya création ya fanfare kimbangiste. Papa betu bana nangi betu kuisa kubaka ba principe na bantiku ya beta watambula tiyo na 105 ans. Papa simu kimbangu kiangani kuisa ngela ata betu ngeme pesa betu jina ya ngolo diaka ya nene betu kuma ba collaborateur direct nangi. Papa simu kimbangu merci mingi na considération ngi considérer betu bana nangi ntangu yeme kukasa betu kuwa matei kuisa ngi kuisa kulata betu munu mugengo akima mpamba mayele kena ntuve kuisa ngi mosingi tela mawa nge tuba betu wa betu sima betu sadila 100 jours ansoka betu bikisama betu nyonso na jina Tata Mwana mpe vya longo. Amen. Na kombo ya Tata Mwana mpe Tata Molimo Santu. Totangi mikanda mibale. Totangi na Exode chapitre 20 verset 1 à 17. Toyekotanga 12 préceptes ya lingomba na biso. Tolekani na mokanda Lévitique chapitre 18 verset 1 à 5,26 tukititi na 30. Mokanda oyo totangi ya mibeko zomi izali mokanda ya mibeko elakisi na biso kobima ya bana Israele na mokili na Egypte. Soki kobima ezalaki kokota ezalaki. Tata Nzambe toyebi malamu ete aponaki ekolo ya Israel po ete alakisa monene to bonzambe na ye kati na ekolo wana. Ndinga aponaki yango lokola ye Nzambe azali bule esengelaki ekolo wana ezala bule. Yango ne apesaki mibeko oyo po ete ekolo yango etambola na mibeko oyo ekoma pe bosantu lokola ye. Toyebi malamu parcours ya bana Israel ndenge nini batambola elaki nantina na mibeko. Loba ya kala loba ya sika ezalaki na tango ya kala na bayuda, tango ezali tango na biso meme mibeko ezalaki na bayuda, meme mibeko ye kati biso pe na tango oyo ezali tozali li Tata Nzambe aponi
po ete alakisa bokasi na ye na mokili aponi yo na ngai po ete tozala ekolo na ye apesi biso mibeko po ete totambola pamba te ye azali mosantu alingaka mbindo na miso na ye te esengeli biso mpe tokóma bosantu à travers mibeko po to ete totambola na ye nzela moko yango mibeko zomi oyo apesi biso nyonso tobatela yango ya kolongola ezali te ya kobakisa ezali te donc tobatela yango ndenge esengeli biso bakimbangiste tozali lisusu bapaya te na mokili na makambo etali mibeko tozali lisusu te pamba te banda mibeko ebandi kotangama depuis 1985 ti lelo 40 ans déjà passé tala nanu soki moto akomi déjà na âge ya 40 ans biso pe na minute oyo tozali pamba te tosi tokoli totosa mibeko ya nzambe tosala posa ya nzambe ndenge alingi moto oyo abatelaka mibeko ya nzambe amonaka pasi mingi te azwamaka likambo na famille na ye te na kati na quartier na ye te na société place asalaka te to na quartier to na mboka afandaka te même na l'état azwamaka problème te parce que azali kotambola ndenge l'état azali kosengela ndenge lingomba azali kotambola yango biso tozala bana na mibeko biso tozali libota oyo nzambe aponi tokobeta sete na mobeko ya mitano oyo ezwami na 12e verset oyo elobi tosa tata na mama na yo po ete umela mingi batata bamama biso tozali bana ya tata molimo mosantu papa simoki mbango aponi yo na ngai po ete biso tozala bana na ye esengeli totosa ye liloba na ye soki alobi na kati na biso tokoki kolongola tokobakisa te ndenge alobi ingeta tokoki kosala posa na ye totosa banganga nzambe oyo papa atieli biso na bantite na biso nyonso esika tozali topesa bango lokumu to respect na bango esengeli baresponsable na kati ya bamouvement na biso nyonso tie na biso bandimi topesanaka respect mama nyonso azali mama papa nyonso azali mama totosa mibeko ya nzambe po ete tozwa libula oyo tata nzambe abongiseli biso toleki na 12 précepte oyo totangi kuna tokobeta sete na mobeko moko oyo elobi komela likaya te mpe komela diamba te batata bamama surtout biso bajeune tozwa nanu mwa parenthèse moke epa na biso bajeune ndenge tozali kokola tozali kotambola na mokili tomoni ke toza na droit kosala nyonso biso tolingi oui eza nango jeunesse mais biso tozali jeunesse moko excepté parce que tata simoki mbango asi aponi biso bajeune lokola biso bazosala makambo ya ndenge na ndenge na mokili ya mabe to makambo mosusu ya malamu biso totiki nzela wana tolandi tata molimo santu c'est-à-dire toza na droit na erreur te diamba epekisami epa na biso tokoki komela yango te makaya meme ezala tumbako totyaka na zolo tokoki komela yango te masanga ya molangwa epa na biso eza te kati na biso makambo wana ezosalema te totika tata nzambe alingi makambo wana te pamba te yango ezali ekitisaka pouvoir spirituel ya moto makaya masanga toleki na mokanda na biso ya mibale oyo totangi na mokanda lévitique mokanda oyo ezali mokanda ya Moïse nde moto akomaki yango Moïse akomaki mikanda mitano Genèse, Exode, Lévitique, Nombre mpe Deutéronome mokanda oyo ya Lévitique oyo totangi ezali mokanda oyo ezali kolakisa misala ya bonganga nzambe to na monoko ya baela babengi yango Lévitiko elakisi mokanda ya misala ya bonganga nzambe lelo oyo biso ba musicien na kati na fanfare kimbangiste tata Simo Kimbangu
ndenge nini esengeli totambola esengeli totambola oyo ezali mokanda oyo ezali kolakisa mibeko ya bonganga nzambe soki bozwi yango botangi livre mobimba bokomona makambo ebele eza na kati awa na verset du chapitre 18 awa esika totangi awa nzambe azali koloba direct na Moïse ayebisa na bana Israel ete ye azali nzambe na bango bakoki kosala te makambo oyo esenge oyo babandaki kosala ntango bazalaki na Egypte te ou bien makambo oyo bamema yango na esika ye azali komema bakesala yango esika ye azali komema bango na Kana te to bakopie bizaleli ya mabe te bamema yango kuna te. Bana Israel ayebisaki bango Moïse ayebisa bango bazala bana ya mibeko batosa mibeko pe malako na ye et puis bapesa bikateli na ye. Donc awa na verset 4 balobi bosengeli kotosa bobele mibeko bikateli na ngai. Tokikende kotanga makambo ezali kuna na se na biso ndenge tozali toko comprendre makambo yango ndenge ezali. Kofete mululu na biso le 6 juin Tata Simon Kimbangu abengisi biso bana na ye toye ebele tala babango ndenge bandi banda kuna tikuna na suka ezali kaka biso na biso nde tozawa mukolo wana ya carnaval toyokaki mabomba mi ebele bimaki kuna toyaki mpona kosepelisa Tata Simon Kimbangu pamba te yo na ngai musicien Tata Simon Kimbangu apesi biso mukumba makasi ya kotonga Yerusalem. Tobandi yango kotonga lingomba lelo te banda 1960 biso tozokende kaka na Matadi bancien musicien bazali bayebi makambo nini Papa Fumalongo ayebisaka bango na Matadi botongi ya lingomba oyo eza na mutu na bino ba musicien. Après aye koloba lisusu c'est grâce à vous les musiciens que j'ai construit cette église. Batata ba mama musicien esika tozali tolata conscience tozali susu bana mikete lingomba na biso ekokisi 105 ans biso depuis envahissement à ville sainte tokokisi 105 ans depuis fanfare ezalaki créé ti lelo ekokisi 69 ans. Année prochaine 2027 tokofete 70 ans ya fanfare kimbangiste. Il a ici déjà que tous allez responsable ba mikolo tokoli mais na parcours totamboli poto ya kokoma na 69 ans na biso bo mwana ekotela ki biso makasi tokomaki kosala le contraire oyo papa lingite yango ne biso to banda kolinga bo mwana ekoteli biso tokomi kosala ba désordre ba makambo esangitina to freiner processus ya Tata Molimo Santu mais alingi biso mingi a récupéré biso na 105 ans azongisi biso na sika na biso tokomi ba responsable. C'est la toute première fois pour to sala spectacle biso to sali eza pona komi kumisa te spectacle biso to sali to se félicite Tata Nzambe elakisi ete tozonga lisusu nsima te tokende liboso tokokende liboso na ndenge nini na bizalelo biso toza nango koswana kobunda kowelana ti wana eza makambo eza susu na sens te pa na biso tokoki kowelana te tokoki kobunda lisusu te tokomi ba responsable soki likambo ya mabe ezaka te na biso tofandi tosololi toyokani totiki tofanda tolanda papa ndenge alingi topesi ye kado na ye asepeli atuni biso napesa bino combien tolobi mpe ete papa euti epa na yo ye epa na biso apesi biso 100%. C'est-à-dire na 105 ans na désordre to etamboli mabe o biso tosalaki toyende na bic vert pona ko corriger erreur nyonso biso tosali na 105 ans ndenge to corriger yango na bic vert c'est-à-dire toza susu na droit ko sala susu erreur te toyende ko corriger to corriger mbala moko na bizali na biso nyonso makambo nyonso toza sikoyo pa ya sika nde ye moko papa ayi kosenga biso $50 pona achat ya forage
ye moko nde mutu a déclenché opération wana pamba te awa soki toko reprendre moi muke awa alobi bosengeli kotosa bobele mibeko na ngai mpe bikateli na ngai ezali devoir monene o bapesi biso yo musicien na opportunité aboye papa asengi biso $50 esika yo ozali orate yango batata bamama ntango oyo bapesi biso ezali po ete toprofite yango po ete tomipetola po ete ntango tokomipetola tokomona nzambe tokozala na ye elongo tobongisa bizaleli na biso bisika tokokende tokende kose sensibiliser tokokisa posa ya papa na courte durée soki ya 3 semaines na ndambo oyo adéclenchaki opération babene na babiloko nyonso misalemi volonté ya ndenge wana tola volonté wana biso nyonso na ntina Yerusalem pamba te papa Dialunga avant akende le 6 juin 2001 abengisaki biso nyonso ba musicien na basi na bana toyaki awa atikalaki kosikidisa biso ndenge balobaka apesaki biso maloba na ye maloba wana nde toyokaka mingi na communiquer o bandeko na biso Jacques bapesaka phrase wana ezalaka na kati wana ezalaka testament ya papa atikelaki biso kasi tosalela yango tomipesa kotonga Yerusalem po ete tosokokende na yango tobatela consigne tobatela mibeko na ye pe topesa bikateli na ye po ete tosepelisa ye na koma tata mwana Molimo Santo amen tutelema tosamba Munkumbu ase imani tata mwana vele la sidi tu na kuzulu bika nkumbu kwa zitu sobika kwa mfumu kia kukiza bika luzulu kwa lovanga wantoto bunzo mazulu dia kwetu kalumbu tufane lumbu ki oto ya mbodila mfuka zetu bunzo vitu ya mbodila watu vidi mfuka kututwalani mpoko munu ko kasi tutani ya mkwambi adikia kwa mfumu ingolo enkembu bya mvu ya mvu munkumbu ase imani tata mwana vele la amen tulombele nkungu ezalaki mosika mingi kasebelemeli bino bokanisa pasi nanga na mokili pona bino ezalaki mosika mingi kasebelemeli bino bokanisa pasi nanga na mokili pona bino ezalaki mosika mingi kasebelemeli bino bokanisa pasi nanga na mokili pona bino sukwama ndeko petola motema kembo nanga ebelemi aose sukwama ndeko petola motema osepela na kembo nanga sukwama ndeko petola motema kembo nanga ebelemi aose sukwama ndeko petola motema osepela na kembo nanga
na ya motoba sanza ya juin mobumo 2026 tolandi mate mapesameli biso na papa Kabwe Mibulu Trésor yazali musicien ya Faki Nkamba mate ya bongiseli biso na mibale atangeli biso mokanda mibale ya Moïse mokape ya Sukisi na mokanda ya Lévitico mon chère église et Lévitique 18 verset 1 à 5 et verset 26 à 28 tokei naba communiqué communiqué à service des équipe il y a recensement il y a état civil ba kobanda jeudi le 11 juin 2026 nde sengami na ba oyo ba bureau ya ville sainte mokote azanga na camp maçon soki basilisi na camp maçon nde basengi na ba service oyo bureau ya ville sainte SPC MSSK scout protocole patrimoine bapesa mutu moko po asala na membre azala na membre ya équipe ya recensement chef de camp maçon na comité na ye ba 10 juin 2026 na bureau ya ville sainte comme on en a responsable ya état civil signé Papa Mbungu belge responsable de l'état civil. Nous avons kwa bisiki nzungila kia yelu selemi diampa mata kumi na 18 village land la bisalbe ntungulu ayelu selemi bina yeto bia bitu aveo kwa nzambi yeto bia ntungulu wa bisinsu sites historiques mintinu bokele nkangu wa onson wa kinzungila mkwiza kuntinsani ya ngolo ikala yeto mutina diamu tuku za rendez-vous le 24 juin 2026 le président Ibana Bankole Ezali Nyos était mon loup de juillet 2026 et Belemi. Napongi tango ya ngoyo pisameli biso pona ko bongisa bikateli Nyos oyo basengaki na biso ndakisa $20 botongi nkamba $10 et kimbelekela mbongo ya ngombe pe mbongo pona ya sensibilisation pona faire boyer du lundi 8 au mercredi le 10 juin nde bakozala na camp Fuma 13 bakozala na camp Kipaku et lundi le kina ya likambo oyo pour être réussite ezala totale tozala ya kobongama toyamba likambo oyo malam signé Papa Timba Zola na ba jeune oyo balingi kosala ya 2026 bayeba na bisika oyo etikalaki pona ko recenser ba jeune oyo bazali recenser te programme ezali boye lobby jeudi le 11 juin Simayalo Sambo équipe ekokota na camp Mfuma de 10h à 17h et vendredi le 12 Simayalo Sambo équipe Sambo ya Tongo bien sûr équipe ekokota na camp Kipaku de 10h à 17h camp Weno na camp Maçon recensement ici et Salema signé Léon Kisilmeso si vous dire na l'automne il y a papa révérend directeur général de il y a 4 camps ba pèlerin na bandako na ba restaurant na salle de réunion il y a musée Mokote Azang biso banso to yibi likambo tozali na yango pona cadeau phare bandeko nyonso équipe fort Mokote Azang botos eleki mbeka ya Kotumba signé Manzwaou compagnie Pecos na baselo nyonso
il y a les 4 camps. Ngomoko na baselo nyos oyo bafandi na section juin 2026 de selo moko abongisa de finance. Département de finances et sengili sous qui batikina no fiche ya évaluation ya kadoté baleka sikoyo na bureau ya finance pour ete bakokisa yango bakotsa yango na classement basengi pe lisusu na tata Nkolo Moni Musengie Joseph pe tata Ngala Mulume Mubiai baleka na lombangu nyonso na bureau ya finance pour bakende ko régulariser makambo ya fiche na bango bayepe oyo nanu ba remplir ba fiche na bangote ba fiche na bangote baleka bangope na lombango nyonso na bureau ya finance pour ete ba remplir pe ba retirer pe ba remplir yango. Département de finances elingi ba réclamation ya pamba te na tango ya proclamation signé pour le département de finances et budget, révérend Avudile Tché Sanganga Nicodème. Le groupe de volontaires kimbanguistes et sympathisants, en sigle GVKI, tous ces responsables qu'une assemblée qui est organisée en Kamba, Nouvelle-Jérusalem, en date du 11 au 13 juin 2026. Compte tenu de l'importance que revêt cette assemblée, la direction, la représentation de chaque entité, pool et coordination est obligatoire. Signé le président général la présidente générale du GVKI, Maman Fifi Luyola Nzouzi. Il y a aumônerie civile kimbanguiste direction nationale. Bango basengi bolamuka programme ndenge kaka na kaka tokosalela mbula oyo mikolo esili kobanda bikateli bimbelekela ba kado tokosalela kaka ndenge wana nde basengi na bankengi nyonso bolamuka botos eleki mbeka ya kotumba. Signé Maman Aumônière nationale Mayingi Catherine Nlongi. Rappel na bana misatu Lukaya Manianga pe Grand Kasai Banso tomilengele pona likambo ya bolimbisi oyo tokosala na date ya lelo mercredi le 10 juin 2026. Mutu na mutu abongisa eloko na ye lokola kwanga fufu pe bongo na bongo ba chef de camp 2026 sima ya honneur ya na chantier na biso ya Nkandia Bola signé Mamush na maman Mathilde Chiabende Muteba. Honneur ya tata Mukonzi Wabule pe Mukonzi ya Lingomba signé le coordonnateur de la ville sainte révérend Avudile Tché Sanganga Nicodème. Nécrologie Papa Kiaka Guy Pelé mosali na école biblique Pelé Bisa na Lingomba mobimba liwaya koko na biso maman ya kufaki na mboka Kimpese na âge ya 97 ans pe ime na Kimpese programme Zaliboye. Vendredi le 12 juin, levée du corps de la morgue de l'hôpital Ime et des PAM Nyons Eleka Malamupe na Kimia, signé Papa Kiaka Guy Pelé, diacre. Papa Maman c'est le Louvuma, Kufatadia Lukengo, Papa Duki Yafaki, Papa Anto ye Maman Aldrige ku kan wenu tunaye nsango za lufua lwa mbuteto maman leke wakele yenkumbu ya maman bindama mambweni yani wafua tukakia le mingo le 24
mai 2026 kuna Kinshasa yani wakele ngimbi ku choral qui est dirigeant maman et volontaire kudungi et maman veuve programme na bonso ebu unuki qui tatu mercredi le 10 juin veillée mortuaire mbazikeya jeudi le 11 mvaikulu ya Kiyala vendredi luzi kukuna Kiyala tulombe tuembaki ba recommandation ya bandeko na biso recommandation yepe sympathisant outil il y a 4 personnes pe recommandation il y a sympathisante pe ménagère yaki elongo na papa pe maman Zitu Kinsola Yasmine pe maman Nzau Nzila bisika bozwami botelema kwa kupesa bino mbote Faki musique. Fanda zubimbangi kamwa ebele kobanda ba croyant bankengi nyoso batelema kwa kupesa bango mbote sengi pe na bisango kuna na matadi pe kimbangi ya papa révérend Miningu mbote na kombo misatu ya boule na kombo ya tata pasteur ya ville sainte pour la suite ya programme. Merci. Mabondeli ya Tongo, mabondeli ya Bangonga, Swahili, Luka Mapamboli, nde isawa nang ba sectionnaire pambate mikolo esili oyeba yango ete mbongo wana te mbongo tokotanga pona banza biso nyonso toye wishi ye na makambo nango na nzela na yango yo tango yango yo pèlerin tokoma na bureau ya papa Selo Sudi Miller su ya biso ba pèlerin makasi oyo tozali na yango ya $50 kaka ba oyo te bayaki kasi na biso bato totikalaki na bisika po ete tokontinue kosepelisa Nzambe ndenge lingi kopesa mbongo na ye lokola likambo yango tozali kowelela yango esengami kasi yo soko opesi opesi $1000 epekisami te
tozali koluka tozwa yango ike ete biso mpe bandeko ki tolandi na bokebi nyonso euti na hôpital na biso masenisaki na kombo ya tata mwana mpe tata masenisaki kiunga na yanda les 4 camps ya nkamba mpe eza deja kosala badonneur topesaka makila ndenge tomesana quelque part bandeko na biso soki kaka posa nango ekomi retard ezala lisusu te mpe kobikisa baninga kasi balobi boye mpo na biso ekopesa makila avant opesa makila yo moko zala nzoto malamu c'est-à-dire kozala nanu maladi te yo moko ozokomona ke nazali bien portant oke kopesa makila pona kopesa makila esengeli ozala na groupe d'âge un jeune ezala jeune okoki kopesa makila suka na mokolo oyo akokisi 65 ans d'âge, donc de 18 à 65 ans. Biso nyonso toza na kati wana ba 20 ans, ba 30 ans, ba 40 ans, ba 50 ans, ba 60 ans, tina 65 ans. Soki ozalaka donneur kende kopesa makila na yanda bakoyamba yo. Ya misato tango ozokende kopesa makila kozala na nzala te, c'est-à-dire luka nano eloko ya kolia ole bongo kokende kopesa makila. Mais ozana nzala na yo pasi yo moko lisusu ko risque pezala jeune allant de 65 ans na banza batombeli biso bokei malamu etiami loboko na papa docteur Mafuta Mbenza, médecin directeur. Tozali pe na communiqué ya bandeko na biso ya Fliki Kamba natina ya kubongisa fete na biso ya le 17 mars 2027. Direction nationale ya Fliki Kamba ebongisi ntsinsani munene oyo ekosalema vendredi oyo le 12 juin 2026 na pokwa sima ya beko liboso ya résidence ya tata mokonzi ya Bule kobanda le 4 camps na ba section nyonso ndenge kaka toyokanaki ba président ya ba camp pe ba président sectionnaire tosala sensibilisation ya malamu po tosala mosala oyo kosepelisa nzambe na biso ba oyo bakolonga kokokisa montant ya 1,500,000 bakozwa coupe na maboko ya nzambe na biso. Boyei malamu le président national Papa Makola Dikizeiko Emmanuel, catéchiste. Lelo ezali le 10 juin.
oyo le 10 juin 1964 nde esalemaka accident ya papa Mfumu Mbanza, papa dia lunga na Kiangani na ngomba ya Mankima, toujours kaka kuna na Lukaya. Nde na libanda tokolanda bandeko na biso ba technicien ya transport bauti na Kinshasa bako expliquer biso likambo yango elekelaka ndenge nini. Donc lelo ezali mokolo monene ya kokanisa. Banza biso nyonso tokomi bandungi. Tango tokobima libanda yambo honneur ya papa pe maloba na ye sima nango opération 3000 francs. Sima ya 3000 francs nde bandeko na biso ba technicien bakoleka. Soki bango basilisi nde tokolanda programme oyo bakopesa biso avant remise de coupe. Mais ba coupe ezali kopesama kaka lelo e soki ngonga eko permettre biso kaka lelo toko sala dépôt biso nyonso tolandi anda na kosilisa tozali na communiqué ya sango ya pasi pe sango ya mawa. Ngai papa fils sango ya pasi pe ya mawa ya koyebisa lingomba ete nasili kobungisa mama na ngai na kombo ya mama Mamuana Ana Kapiasa ye akufaki na mokolo mwayenga le 7 juin 2026 na 19h na mboka Chikapa. Tuchielike ite makambo nyonso maleki malamu kuna na Chikapa. Dende kona biso asengi kaka lisungi na mabondeli. Nabanza pona maye oyo tobongisaki lelo tozali ko rappeler kaka na ba ndeko surtout ba oyo tovandi na kama son pe biso batu tozali awa na kati ya Mbanza na tina ya recensement oyo l'État alingi asalisa awa na Kamba tinda wana belaka yango tango nyonso 11 recensement ebandi yo ke kokimela na kanki pa soki lingomba bakoyoka yo bayeba seke ovandi na Nkamba na ba condition ya malbe ya kosenga na yo place na yo ezali lisusu te. Na banza bazoko ya na bango kokanga batu te balingi kaka bayeba nombre oyo biso tozali na yango surtout ke Nkamba obite yamba bango malamu na motema ya kofungwama. Tutie elike ete biso nyonso ezala biso bato bakokuta na babiro courtoisie emonana. Soki batuni yo likambo pesa eyano lokola mondimi koluka nanu te ko brandir soki titre scolaire soki grade soki fonction soki yango te bango bakoyela
totie elike ete biso nyonso tozali kolanda. Sika toleki pona bopesani mbote, tulombele kwa tata directeur du cabinet vana vawena kintwadi yembuta za wonso no basalanga ku cabinet kya tata mfuma Ndongo mfuma Dibundu fulu bya wonso no bilo vwandili lutelama beto mpangise no Mudibundu to luvana kya mbote faki. Se ye mwana tata mwanda velela mukumbwa se ye mwana tata mwanda velela tulombele kwa bavana kyambote faki. Ye mwana ye tata mwanda velela ambuta tulende kutovwana tuvuturi kimvovolo kwa faki.
na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo tomoni banso bokoti ya nkolo kati na tempelo nde ntango tokobima libanda biso bamusicien tozala éparpillé te au contraire baoyo bazali nanu na bisika malamu tomata deja na mbanza tosala ndenge tosalaki lobi na banza na suka papa ayaki kofelicite biso na ndenge miziki oyo lobi tobetaki surtout na pokwa mena toyebaki lelo yango nde ezali on dirait dernier jour esengeli totika poussière ya miziki na kati na Yerusalemu mitango wala malamu te na ba tosongi na oyo etali bopesani mbote faki tomilengele mozola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela tulweki vaki kada kya ntsuka inthangu tutelemesanga sedieto twena kinthwadi ye sedieto tata mfumu wa mbanza tata nloengisi tata nsongya nzila sinjidi ditwa sisula mu Yerusalemi tukamu na 1921 kasiswa mukengela Yerusalemi mutungi sadio yevyengi sadio na telumbu kya unu tata mfumu wa mbanza vwendi yetu mukati kwa Yerusalemi yesimbi lisalukiandi na kekete bonso bukasisulu akyo yandi mpe watambula mbebe ya kuzisunga ngazizi kya tata mfumu wa nlongo mfumu wa dibundu tangu za zubuke na wabindama mukuma kya kisalu tulombele kwa sedi yetu watutela mana beto bana takuvana kya mbote faki bika twakubikelo moko twavana sedieto kiambote munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela
tulendele kutovuanda tulombele nkunga yesambu kia le 6 avril kwa faki yesedeto sikatofoko de la sambu mon pila pasi zituzungiriri yavuva meno muzingo kyamye nchilange onzambi tombanga enzambiame umpuluza mon pila pasi zituzungiriri yavuva meno zilange unzambi tombanga izame ngeyeze yezo yasikila munjwa kuyavelela undoloke mumambi mama yemfumo yasikila munjwa kuyavelela enzambi ame semfukamene pasizame ngeyeze yezo undoloke mumambi mama yemfumo yasikila munjwa kuyavelela undoloke mumambi mama yemfumo yasikila munjwa kuyavelela. Tusamba munkumbwasi ye mwana ye mwanda velela lumbukia kele 6 avril bonzo widi mukieto dilu mukunga tata nzambi mutomisa beto bantu nsatu zakumufila kutwena mwana su Kristo mpasi voma la wawa na menda betila mfumu wetu su Kristo ngeye buwazo la vuruza muntu watambudila lufwa lwa ntsuni ye wakoma vana ntsiku mosi ye mivi ndio mosi muba wotuma kusevila kanzi ngeyi kufutwa di mosiko kati wazola vanga kakamala wizana yesedi aku kadi muntu kafweti vutu kadi akakala muna ntimeno muma onso mavanga ma mukumagia beto bantu bambi tutumiduza yavo ngeye zolole vutula beto bantu twakala yakuvage mosi koko kalanga kumosi ye malongo mumvutuka kuzulu wasonga makala yakuba nangu kibako wabasonga luzolo lwako yobapila benda munza ya mvimba bakicho bapakanu semi kuikizi mwanda velela suwa kulumuka ye sikakala yeno kanchi kalukunza yako mpova zeno momokanda moyo tumuinangazo mulumukia kele 6 avril tata nzambi mpumu yisu yenge tata mwanda velela tuze yidio voti na bavila vana mesomeno kadi tuvanganga malulimbo luzolanga tufuisanga bisadi beno ntsoni nikina tu ene vana malumeno mpasi botwa mona lembo eno tutionene mbizeto kadi nzaya mvimba niku mpasi botwa tezaza yake tsingeyi unani utuvisisa kadi beto mukuma kya mbizeto bivukubiku chusakili lufwa bimbevo nsatu ye mampila mpila lyaka beto katwena yetininu kyankakako ngeye kakaiswa monuketo lututanina kali tukondolo wankaka ndiunana kala jimpovela kieto valwena lutusundisa mumvita zineto vanza sima dilukieto mfumu kutade masimu metoko katuzoge mfumu yisu ibafira bana chimpa sipo beto tuwapika bana banzambi tulomeli luva munza ya vimba mu Afrika Europe Amerika Asie ye Oceani ngeye buwa kavasala
tadi yani kodi limbwa kunkulwa kansi timimpovela mukubadiatisa kadi chimayidikidi kalazinga pana meso maku mukumeka kisodela ntwadisi diodo dina dempazi beni da kiadi mpe kadi bubutala bafweti kutunwanisha beto ye beto tunavonda zani tululombele lwatukatulila mu mawonso mpasivo luvuva mulwiza munza ya mvimba mpasivo makanda yezindinga mawizana yimomo twiziyekola kwa beno bandongo munkumbwa se ye mwana ye mwanda avelela Onzambi nzengyakano muna watu wasiana gyana dilanga ikekoka Onzambi zodiasu kami Kweza ke kweza ovanza Kwambiana wena yompa Una wa ukadirila Langa Kampi Onzambi zodianciona Oyanda langa musivana bena Onvalai suyatolola Kansi wa vumbula Kayo Kana foa tubikangwa Kansi nzambike kangwako Kadinza biwasero ka Kwae doa doa Cristo yo zola yo amen. Direct, les informations de l'Église, les émissions voix qui vous accompagnent désormais en temps réel. Maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers d'IREM. Partout et à tout moment, restez connectés en temps réel. C'est du nouveau sur Presqu'île Kamba où les émissions et les cultes en direct d'Nkamba nous vers votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous, connectez-vous car le direct c'est maintenant. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presqu'île Kamba officiel, la voix qui vous a resté connecté à la Presqu'île Kamba officielle. Vous nouveau sur Presqu'île Kamba officiel. Et à tout moment, restez connecté sur YouTube. Presqu'île Kamba officiel, la voix.
moko batata iba mama kiamboto ketwa awe tukolele beto petuletezi onkombo ya tata ya mwana pe tata molumo santu tolandi mate na biso na kati na ndako nzambe ndenge bauti kote ya biso bile na biso bomoi bapesi biso yango ndeko batela biso moi mobimba ba programme nyonso lingomba abongisi biso nyonso tolandi malamu yango nde tokolanda mpe kosalela tozali kaka na kokanisa milulu na biso ya le 6 juin na 1921 ezalaki mokolo ya mpasi kasi lelo ekomi mokolo ya kokanisa ndenge tolobelaka yango ntango nyonso ndenge bapapa balobelaki yango ete mikolo na bango ya bafete na bango nde ntango wana esengelaki tosenga na mabondeli pamba te nzela ya likolo ezalaka kofungama biso nyonso toza na mpasi libota moko te oyo eza na nkinia totali mpe mokili mobimba mpasi ezali na kati na lingomba mpasi ezali surtout na mboka na biso oyo toza kolela na este kuna manso wana tozala mabondeli makasi mpe tokoyaka na kati na mboka Yerusalemi mabondeli mpe misala toyebi ete lelo oyo toza na 4e journée oyo toza kosala remise ya bakoupe na bandeko na biso ya faki mpe biso oyo tozali libre tokota na misala papa Mfumalongo papa Simoki Mbangianga nalobi ete ntango ya elanga nde ntango ya malamu mpona kotonga mpe kokata bilanga tokolona mpe kobokola nyonso wana yango nde tokolanda sikoyo tokokota na baremise de coupe yambo tokota na baremise de coupe tozalaka na 3000 francs mpona bosombi mazout nsima nde tokoti na remise de coupe na bandeko na biso ya faki faki oye bakolaborateur proche tata mokonzi ya bule oye tozwi nkombo ya sika malamu mpe tosala mpe ya sika tosilisi botongo lelo onkombo ya tata mwana mpe tata molimo santu amen. mukuna kunotinu solo bandeko bayoki wana touti koyoka ezali bongo mungongo ya papa Mfuambanza papa Mbenza Kiangani André oyo azali bongo papa conseiller direct ya tata Molimo Santu en charge ya développement pe ekonoma ya lingomba mama na likambo alobi na biso ete tomataka ngomba ya bule mpona makambo mibale mabondeli mpe misala yango un protocole comme on dit c'est la mission 3100 3100 3100 3100
ntango nyonso tolobaka yango 3000 francs ezali elobeli omonani na 5000 10 000 20 000 leka tiana sani ezala 10 dollars 20 dollars 50 dollars 100 dollars leka tiana sani 3000 francs 3000 francs 3000 francs 3000 francs 3000 3000 francs 3000 francs papa libande 3000 libande ya kozwa bible na yo na kimbangi na yo 3000 francs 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 3000 francs
Transport, Papa Libère Mundaya, transport. Noël. SPC pour nos fleurs et nos techniciens. SPC transport. Ngonga na bango ekoki. SPC. Fleurs et nos techniciens. Ngonga ekoki. Papa Libande. Oza mutuya. Komina Mangobo na Kisangani. Mikana Biblia na yo. Kimbangi na yo. Yaka na timu na presse. O timbidi la jameto utulu. O tusani zina jameto noele. O jalunga na kiangani utulu. O jalunga na kiangani usidi. O timbidi la jameto noele. O tusani zina jameto usidi. O jalunga na kiangani utulu. O jalunga na kiangani usidi. O timbidi la jameto noele. O tusani zina jameto usidi. O jalunga na kiangani utulu. O jalunga na kiangani. O timbidi la jameto noele. O tusani zina jameto usidi. Papa Libande. Ovani na commune ya Mangobo na Kisangani. Oza musicien. Ekulusu. KDC Tokei. Voilà. Ndeko technicien Tokei. Voilà. Nangonga moke. Tokomona banani wana balingi baya eza bongo bandeko oyo bakanisi maululu ya le 10 juin 1964.
komona bandeko na biso ya transport bakusani liboso ya papa Fumambanza ezali lelo le 10 juin mokolo oyo papa Dialungana asalaka accident ya liboso na mai. Merci. Voilà, tolanda bango. Na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo nkolo na biso bana na yo tofukama liboso na bino tozali département ya transport esangisi bachauffeur pe batechnicien nyonso ya solo mokolo ya lelo bato bakotuna nini lisusu ezali date moko historique na 1964 papa Dialungana Kiangani asalaka accident na date ya lelo ya le 10 juin na Mankima na territoire ya Kasangulu na yango na ba milulu nyonso ya ba accident mokolo wana mutuka technicien soit chauffeur mutatambusaka yango na yango biso bandeko ya transport toye liboso na bino toye ko présenter flair ko renouveler alliance pamba te biso mutu za kotambusa mutuka wana pe ko senga na bino papa biso mutu tomemaka bandimi biloko kotaka nkamba ilu selemi ko kotsa bandimi pe ko bimisa bisika ndenge na ndenge ba milimo nyonso ba accident wana papa to senga na bino bo épargner biso po ete totambolaka na ndenge ya malamu tokomisa ba ndimi na ndenge ya malamu. Voilà tina maye biso to fukami liboso na bino kolo na biso mais eloko salemaka mokolo wana explication vraiment claire papa pa moke mutaza mieux placé pour na kopesa moi explication ndenge zalaka. Merci na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo nkolo na biso papa André Mbenza Kiangani nzambe ya kobika na biso papa Simon Kimbangu Kiangani totondi pe tokumisi bino lokola mokonzi papa secrétaire auti koloba awa boye biso tolingi kopesa explication na tina ya date ya mokolo malelo le 10 juin 1964 papa Fumambanza osalaka accident na nzoto ya mibale oyo olataka ya papa Dialungana Kiangani. Accident wana osalaka date wana ebombamaka depuis 1964 kino tokomaki na 1997 tango kendaki kosala 11 mois na Kinshasa nde otindaki ba pasteur misatu bakende na montagne ya Mankima na village Fuma na territoire ya Kasangulu po ete bakende koluka biloko okweisaka na mokolo oyo ya le 10 juin osalaka accident kasi opesaka bango date te po ete likambo ya accident oyo ezali na mokanda ya Nzambe. Ba théologien batangeli biso na Bible balobi ete Salomoni awa ozwi likama oyo bomba yango malamu kino silo akokokisa 50 ans ebongo opesa ye yango ye pe akovanda kinya kino akokokisa 70 ans nde akoloba mongongo na ye. Salomoni ezali papa Dialungana Kiangani yo kaka papa André Mbenza Kiangani na 1997 tango tindi ba pasteur misatu kouta mboka Kinshasa kokoma na Kasangulu batali na village Fuma na montagne ya Mankima babandi koluka baye komona liboke ya bafongola na esika osalelaka accident baye na yango na centre d'accueil pona kopesa yo otali obongisi lolenge obongiselaki kasi lokola maye makomami na mokanda ya Nzambe nanu ekokeli ntango te po ete silo nanu akokisi 50 te ozelaki tango na ye ekoka tango ekomaki na 2001 silo akokisaki 50 ans ochangeaki nzoto olongoli nzoto ya Salomon Dialungana obombi yango obimisi nzoto ya André Mbenza Kiangani pona kosala musala pe pona kokisa maboko kopesa maboko na papa Simon Kimbangu Kiangani. Biso banso toyebi ete na bomwana ya papa Simon Kimbangu Kiangani tobandaki kobenga ye papa Siros
ekokisami na mayema komami na mokanda mwa nzambe ete silo soki akokisi 50 ans nde salomoni zwa bokonzi na ye pesa ye tango wana nde opesaki ye olobaki ete akovanda kimia kino akokokisa 70 ans nde okozwa do akoloba liloba tango tokomaki na 2021 papa Simon Kimbangu Kiangani akokisaki 70 ans lokola salomoni ezali kaka yo papa Simon Kim papa André Mbenza Kiangani yo nde oyaki koluka koyeba ete de quitter 1964 kino kokoma 2024 elikambo wana ekokokisa 60 ans esengeli ebima po ete yango ezali procédure ya silo kopesa biso indépendance spirituelle procédure yango ebandaki na 2024 yango wana papa opesaki biso département ya transport pe bateknicien banso acte de recherche tokende kosala recherche ya koyeba dati nini osalaka accident na mankima ntina wana biso bana no ya département de transport pe bateknicien tokendaki na mbanzangu na kasangulu toluki tomoni esika totuni bandeko na biso ya kasangulu papa Fuma Mbanza asalaka accident na esika oyo na mokolo nini na sanza nini pe na mbula nini bandeko mosusu balobi asalaka accident le 15 novembre 1963 bandeko mosusu balobi asalaka accident le 10 novembre 1965 tozongi epai na yo nkolo na biso pamba te yo nde tata nsongi ya nzila yo nde moto okolakisa biso pe ozali kolakisa biso lolenge nini tokokorige bible pamba te ezali liloba ya tata Fumwalongo papa Diangenda Kuntima ete liboso tozali kokende tokokorige bible ebongo ebandi na badate historique lokola edate ya le 10 juin ezalaki informé na bato te ezalaki na précision te nde oyaki koprécise biso ete papa Fuma Mbanza abimaki awa na Yerusalem na le 10 juin na le 10 juin nde autaki na mboka Kinshasa azozonga na nkamba na bamateriel ya kobongisela nzela esika wana asalelaki accident date wana te yebanaki na 2024 kino lelo 3e année yango yo biso ba membre ya département de transport lokola tozali ko respecter liloba oyo pesaki biso ya kobatela badati nyo accident ya ko renouveler ka alliance yango wana toyeyi pona nini date ya le 10 juin ebombamaki ekoma kino na 1964 et puis ebombama lisusu kino na 2024 papa Simon Kimbangu Kiangani akokisaki 13 ans na 1964 papa Simon Kimbangu tango akokisaka 13 ans na 1920 na 1900 ans papa Simon Kimbangu akokisaki 13 ans akendaka kokwea na libulu ya kungu esika wana emonanaki ete koko Kinzembo atuni ye outi wapi pendenge nini okotaki na libulu wana pendenge nini obimeli azongisaki eyano ete na uti kotala bandeko na ngai bato bayindo esika basaleli boloko ya 4400 ans pona zwa procédure ya kobimisa bango na boloko wana esikoyo na bandi procédure na 1910 papa Simon Kimbangu ayebisi bandinga na ye ete mosala na bandi ekozala ya pasi pe ya mawa alors na koreserve nzoto mosusu na 1918 pona continuité ya mosala oyo na bandi na 1918 papa Simon Kimbangu abotami na nzoto ya papa Diangenda Kuntima papa Diangenda Kuntima tango akokisi 13 ans na 1931 akendaki na Mbanza Kongo pona kotala esika bato bayindo batikelaka mayele oyo abonzambe balelaka miel pe miliki pona kobanda kosala makambo oyo ezalaki hors programme ya tata Nzambe
papa Dangenda akendaki kuna azwaki procédure ya kosalela biso pona kobimisa biso na indépendance spirituelle oyo ezalaki prévu na 1991. Toyaki kozonga na 1900 à 1960 lokola papa Simon Kimbangu akendaki kotala biso na libulu ya 4400 ans abimisaki biso oyo ezalaki indépendance matérielle. Nde toyaki kokota na procédure ya indépendance spirituelle oyo ebandaki na 1931 ezalaki prévu na 1991. Le 29 juillet 1991 esika wapi monanaki ete papa Simon Kimbangu na nzoto ya papa Dangenda ezalaki prévu akokisi 60 ans encore esengelaki tozwa indépendance spirituelle lokola ezalaki acte oyo esalemaki na gouvernement esalaki ete bawolola moto oyo alobaki basouleve kombo ya papa Simon Kimbangu esika wana emonanaki ete papa Dangenda alobaki ete malamu achange nzoto po ete nzoto oyo alati ekokoka lisusu te ayaki kolata nzoto ya papa Simon Kimbangu. Papa Simon Kimbangu Kiangani awa alataki nzoto ya papa Simon Kimbangu Kiangani na 13 ans na 1964 esengelaki azela encore 60 ans ya misatu na 2024 po ete amemela biso na procédure ya indépendance spirituelle. Na mokuse mwandambo oyo esengelaki na biso kopesa comme détail ya accident ya Mankima importance na yango nde yango wana ezali komemela biso procédure ya indépendance spirituelle. Nde tozongisi maloba na papa secrétaire. Tosengi na papa secrétaire aleka epai nkolo mpona kopesa bouquet d'affluence. Kimbangu oye. Oye. Kamba oye. Oye. Département transport oye. Oye. Département transport oye. Oye. Transport oye. Oye, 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 basava ya papa Simon Kimbangu Kiangani banantuka. Basava papa Simon Kimbangu Kiangani banantuka. Ingeta papa. Faki oye. 100% eza nanu. Eza kotoka. Kombo ya tata ya mwana petata Molimo Santo. Merci bandeko na biso ya transport. Oye kolamusa libiso lisusu. Date oyo ya le 10 juin maimeleka kanda 1964. Papa Mfumambanza, papa Dalungana Kiangani asalaka accident na mukolo wana. Na ntina mususu te. Na ntina kaka likambo na bango batikaki ete soki totongi Yelusalemi te tokoki kozwa kimia te. Papa Mfumambanza abandaki kolanda instruction ya papa Mfumwalongo, papa Dangenda Kotima en tant que chef spirituel. Akoki kosala likambo te na kati na nkamba soki papa Dangenda ayebi te. Susi ya botongi Yelusalemi yango tolobi faki oye. Donc 6 juin l'an 2026 oyo 100% tozwi ya pamba te. Tango wana papa Mfumambanza, papa Dalungana na susi ya botongi Yelusalemi akendaka kolela epai ya papa Dangenda. Misala eza ya kolala na Mbanza.
moi masala esala mezalité ba matériel ezalité mutuka pe pona komema basable mabanga pona botongi ezalité yango papa Mfumalongo papa Dengenda asengaka na gouvernement ya tango wana na place na ministère ya travaux publics soki bakoki kosunga nkamba mpona bamateriel lokola bapau bapioche bakongo biloko nyonso wana mpe na ntina na motuka gouvernement toujours na ministère ya travaux publics nde ayaki kopesa motuka moko ya bene po eya kosala misala wana na nkamba pendant 1 mois. Après 1 mois motuka wana esengelaki kozonga lokola motuka ezalaki ya leta e chauffeur pe azalaki neki bangiste te aza kokanisa deja aya kosala 1 mois na nkamba awa bamelaka cigarette te ndenge nini akozalela awa donko makambo nyonso wana ezalaki liye na makambo yango. Alors nde papa Mfumalongo ndenge azwaki motuka wana na bamateriel nyonso na ntango wana mpe mituka mpe ya biso moko ezalaki te oyo ya mike po ete emema papa Mfumambanza papa Dialungana kaka na kati ya motuka wana ye moko papa Mfumambanza akoti na basurveillant bazalaki na ye na ntango wana basurveillant papa Miasundwa ye moto azalaki mokonzi ya basurveillant awa na nkamba ndako na ye ezalaki kuna nzanza longa ezali mwana na ye lukeba oyo batikala wana tata Miasunda. Protocole directeur de protocole ntango wana azalaka papa Mankala oyo abandaki kovanda na Kamfuma na basirve mpe mosusu na kati ya motuka wana na ndenge esalaka accident likama esalaka bato yokaka mpasi mingi te kaka ye moko Mfumambanza papa Dialungana kolo Yesu na ndenge azongilaki lisusu ekotine ya nzube na mokolo wana ndenge toza komona na foto nde accident ntango esalemi papa Mfumambanza papa Diangena ntango ayoki likambo atindi motuka mosusu yekola papa Mfumambanza na biloko nyonso na motuka bazongaki na Kinshasa. Kuna nde papa Mfumambanza asalaka mwa mikolo kuna nde ayaki kozonga mpona kokontinue misala na ye. Faki oye esikoyo etikali susu babeli ya leta to ya koluwe esi eye ya sika transport oye bozui aussi papa si bobato la malamu ba chauffeur oyo bakatisaka cigarette te donc ezalelaki ne ndenge wana faki oye biloko ya mosala eye to eye te eye donc ecoïncide l'an 2026 105 ans eza makambo apamboli kaka tozali kosenga donc yango biso ya chauffeur ndenge tolandi bino boza bana ndako tata Simon Kimbangu Kiangani aza kosala molende po makambo nyonso ekokana mpona botongi
Yerusalemu. Yango toza komona eke papa mpe aza kosenga mituka ya mike ezanga te. Pourtant wana soki mutuka ya muke ezalaki nde papa Mfuma Mbanza nde amataki na kamina munene te. Me eza kaka ndenge balingelaka yango. Ekomi biso moko bana ya ndako malamu to respecte musala ndenge baza kotindela biso po ete tata Molimo Monsanto akoka kosepela. Soki tata Molimo Monsanto asepeli biso tozwi nini? Yango biso nyonso toza koluka. Yango merci département transport ndenge boye biso lisusu na likambo oyo pe topesi pe merci na bouquet de fleurs alliance boye kozongisa. Toza na mukumba makasi tokotisa bato na kati na Yerusalemu kobimisa pe koregroupe bamateriel nyonso. Tata Molimo Monsanto papa simoki mbakiyanga esala maso biloko nyonso eza kokokana sikoyo biso kaka nde esaleli pe tozala bana ya kotindama po tokoka kolonga. Toyamba fleur na bango nkombo tata ya mwana pe tata Molimo Monsanto. Merci. Tika totonda malendisi pe maye toyoki epa ya nkolo na biso na kombo misato ya boli na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Monsanto. Merci papa. Faki bimisa bango. Thank you.
kokenda mpoka kozela oyo bakokende sikoyo wana bazwimali papa aza mpona biso ozala prese te oyo bakende lobi bazonga oyo bakende mpe bapokwa bazonga tosilisana mosala ya bakupu papa ke simple tobosa toyokana bon papa lobi boye ndenge ka tosalelaki lobi misiki okontinue kobeta nango mais liso ya nzambe emoni biso mingi toza nano na bambongo sikoyo posa na biso eza nini tozoka na mbongo na ye yango wana ntango misiki ezokobeta oyebi kozali nano na mbongo ya titani yaka na yango toza kaka na 30 minutes toleki mbala moko na remise de coupe toza kaka na 30 minutes na bosembo nyonso soko oyebi te oza nano na mbongo yaka na yango toleki na baremise de coupe makambo mabandi toyoki ndeko moko yoka koyambaka $1000 na tongo yo ndeko wana soki mpe ozali ndeko mama soki mpe ozali ndeko mama yaka yeyo asa ye papa asia ye asa ye épouse Lualaba $1020 épouse Lualaba $1020 Lualaba épouse $1020 tozoloba boye oyo bazokende sikoyo bazwa mai me oyo bakenda pokwa bozela tosilisa kopesa bato bapesi bakupe tokozwa kaka mai papa aza mpona biso topese te $1020 Lualaba $1020 oyo bakende sikoyo malamu oyo bakenda pokwa bozela tosilisa programe nyonso fakiboma Fakiboma $100 plus $45. Voilà.
Nati de Susokoya. Tombo Kinshasa, Tiba Kinshasa. Botami, Bizoto, Nijali Kopera, Nambo Kaka.
kusipira kembo mobikisa botami mizoto mijali kopera na mboka kamba kusipira kembo mobikisa botami mizoto mijali kopera na mboka kamba kusipira kembo mobikisa botami mizoto mijali kopera na mboka kamba kusipira kembo mobikisa botami mizoto mijali kopera na mboka kamba kusipira kembo mobikisa botami mizoto mijali kopera na mboka kamba kusipira kembo mobikisa botami mizoto mijali kopera na mboka kamba kusipira kembo mobikisa botami mizoto mijali kopera na mboka kamba kusipira kembo mobikisa botami tosangana kaso esika moko boyembelo mokonzi bakotameli bisolelo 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 tosangana kaso esika moko boyembelo mokonzi bakotameli bisolelo.
Felo wajaliko sana maso Kokunisa bandimi ya bilembo Wete bakova bato banye Ukeba wajaliko sana maso Kokunisa bandimi ya bilembo Wete bakova bato banye Satana wana bagai alapinai Koteba ene mokote akomeba Ebele ya bandimi bango kanaye Yani fero wajaniko sana maso Kokunisa bandimi ya bilembo Wete bakova bato banye Okeba wajaniko sana maso Kokunisa bandimi ya bilembo Wete bakova bato banye Yakobino bana Banda ya bilembo Ozana na manye Ukakama kaka Namba bondeli Nabonde zalelo Goto sape bana Kope bolingo Pemisana Bana Goto sape bana Kope bolingo Pemisana Yakobino bana Bagaya bilembo Ozala na
Bazamena mutu na esambisero Mukile mona kama kuda Bazamena kala kamokema Nazala kana nyama motoke Mayebi bala munayo Mayebi bisala nayo Yamona yeko bundela yo Okeseni ya zamena mutu na esambisero Mukile mona kama kuda Bazamena kala kamokema Nazala kana nyama motoke Mayebi bala munayo Mayebi bisala nayo Yamona yeko bundela yo Satana Sisani alina dega Musa Soile mona ngao Yamo Sisani namu Tuwezimike Yesu Yamona mona ngao Satana Sisani alina dega Musa Soile mona ngao Yamo Sisani namu Tuwezimike Yesu Yamona mona ngao Santa,
esengeli mokili oyeba kibongi tazali kolingosa ilenge kamata na bangongo nyonso kotambola mpe na bisobe ya mokili toya sango ya sika ya tonga ilenge kamata na bangongo nyonso kotambola mpe na bisobe ya mokili toya sango ya sika ya tonga mokumba monene bapesino nyonso ya kopata sango ya sika ya mokili esengeli mokili oyeba kibongi tazali kolingosa ilenge kamata na bangongo nyonso kotambola mpe na bisobe ya mokili toya sango ya sika ya tonga ilenge kamata na bangongo nyonso kotambola mpe na bisobe ya mokili toya sango ya sika ya tonga mokili mobimba moyebi kombo ya nzambe molimo sakite bakopa bazali koteya kasi bayebi molimo sakite isonga pesi mokumba oyo yakomema bosolo na mokili isombe bandimi isonga pesi mokumba oyo yakomema bosolo na mokili mokili mobimba moyebi kombo ya nzambe molimo sakite bakopa bazali koteya kasi bayebi molimo sakite isonga pesi mokumba oyo yakomema bosolo na mokili isonde babimi isonga pesi mokumba oyo yakomema bosolo na mokili isatozali basakoli ya suka ya kaba isatozali basakoli ya suka ya kaba kibane kolakisa mokili oyo yakakiba kukangalia etombe kana mokuba molembe bafesi biso bandimi kolakisa mokili oyo yakakiba kukangalia etombe kana mokuba molembe bafesi biso isatozali basakoli ya suka ya kama basakoli ya suka ya kama kibane kolakisa mokili oyo yakakiba kukangalia etombe kana mokuba molembe
car le direct, c'est maintenant. C'est du nouveau sur Presqu'île Kamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs. Les
Après photo, opération Kinkewa. C'est vrai que Batignon ne va participer à ça. Mais dans Oyo, ça comité. Échantillon, il y a 17 coupes aléatoires. Maman nyonso maman coupe de mots. Et quand on va dans ordre, on va initier ce qui va gagner, par exemple, non. Okatanga, otuele, après Okatanga, otuele. Conseil central. Conseil central. Conseil central. Conseil oriental. Conseil oriental. Conseil oriental. Kinshasa, après Conseil oriental. Conseil central, Coquille. Conseil central. Conseil central. Conseil oriental. Kinshasa, Congo central. Mota honorable, Faki Bayeri qui sont en innovation. C'est-à-dire, proclamation des alliés au Salem. Les alliés, c'est l'homme américain. Mais Kinshasa, par ordre alphabétique, par ordre alphabétique. Mais la joie qui n'a eu 50%. Kinshasa, mais le cola, il y a un Congo, pourtant, on a 50%. Kinshasa, le slogan de Yata Maman. Direction générale Rouge, je n'ai pas voté. Kinshasa. Et là, ordre alphabétique, on a voté ma partie. Kinshasa, Congo central. Congo central, suffisant. Congo. Et puis, suivez-vous. Congo la Kouilou. Congo le Kouilou. Congo la Kouilou. Opération Kinkewa. Congo, Kouilou, Yawana. Suffisant. Suffisant. Lualaba. Opération Kinkewa. Lualaba. C'est un mango. Suffisant. Lualaba. Ngamba. Non, c'est pas en fait, c'est d'abord de l'alphabétique. Ngamba. Suffisant. Norubangi. Suivi de Pointe Noire. Pointe Noire. Suivi de Pointe Noire. Sidoubangi 17 Tanganyika. Après Sidoubangi Tanganyika. Après Tanganyika. Photo. Après Tanganyika, photo. Tout pour ça là déjà. Tu vas avancer déjà. Boka
kabalaka parti. Félicitations, félicitations, surtout n'oubliez jamais les rails de foule de 6 ans, frère, Ils ont vu pas. Cadeau phare. Cadeau phare. Cadeau phare. Faki Europe. Faki Angola. La moitié. Ceux qui ont ici moitié, il y a cadeau phare. Faki Angola. Faki Europe. Faki Angola. Faki Angola. Faki Angola. Faki Angola. Deuxième génération. Faki Europe. Faki Angola. Faki Butembo. Angola Poussa. Agile Europe. Il y a pas ça. Angola. Mogazo, coupe Mogazo. Butembo. Soit déjà niveau, madame Butembo. Alors, pour le reste des provinces de Lobby, qui c'est 50% de compensalité. Mais quoi qui va? Cadeau phare. Alors, Kinshasa, ville province de Kinshasa, na cadeau phare, au commune à Nivoa. Toujours le Céline, au commune à Nivoa, Kinshasa. Après Kinshasa. Opération cadeau phare. Kinshasa, Kamba, Gabon. Gabon après Kinshasa. Après Kamba. Kinshasa, Kinshasa, Kamba, Gabon. Après Gabon, Okatanga. Gabon Poussa. Gabon, Okatanga, Lualaba, Kwilu, Lualaba, Kwilu. Après Kwilu, photo. Où l'allez? Ah, les photos, tout ça. Regardez déjà, quelqu'un sa photo. La coupe.
Félicitations. Surtout, n'oubliez jamais le 6 juin 2017. Révélation. Épouse qui quitte. Épouse. Révélation. Épouse Nord-Kivu. Qui quitte épouse Nord-Kivu. Qui quitte. Suffit de des épouses, maman dirigeante. Des épouses, maman dirigeante. Maman dirigeante. Bébé malade. Bon, le passe. Maman dirigeante, adjointe. Il y a le pouce. Maman, oui. Maman, oui. Photo. Oh, je vais couper la Mbujimaï, il va poser un coup de Mbujimaï. Nani, je suis coupé à Mbujimaï. Coupe à Mbujimaï. Mbujimaï, nani, je coupe à Mbujimaï. Mbujimaï, je coupe. Félicitations. Mais n'oubliez pas, le 6 juin 2027.
Félicitations. Ici, il n'y a pas de rendez-vous pour 2027, hein. C'est chaque jour, chaque mois. Là, c'est opération Quito. Bon, Lokito. Mais dans notre cas aussi, Tozaki n'a pas fait. Alors, Faki, ACPC, Bao, le Salé Quito. Tobé, responsable de la direction artistique au niveau général, Ayamoukwa, Coupe. Suivi du chef de musique, premier adjoint. Président de la commission d'organisation du concert. Comme ça, président. Comme ça, tout ça. Il y a solo, l'organisation, mais participants, on est après Basokoya. Félicitations à la oui, ils sont comme ici. Faki Kinshasa.
Luanda. C'est où? Pardon. Mais il y a bien c'est où? Luanda. Fakiro. C'est sûrement Kassai Chikapa. Kassai Chikapa. C'est Chikapa. D'accord. Mwanda. Chila. Photo.
Saxo Kinshasa. Saxo Kinshasa. Saxo Kinshasa. Saxo Kinshasa. Saxo Kinshasa. Voilà.
C'est pour vous rappeler qui a de vous le juin 2027. Qui peut avoir vos sanatés?
Mwanda, Mwozo, Manyema, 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 Ça doit être dans le haut. Abiba. Non. Otuili. Donc Abiba dans le Otuili. Tolobi Abiba, les gens à Otuili. Azo Abiba Kibali Domba. Azo Abiba Kibali Domba. Faki Sandoa. Faki Sandoa. Sandoa. Patu. Olomani. Donc ça va être Kassali. Ça va être Faki Chikapa. Donc c'est Kassali Chikapa. Olomani Kapa, Lubudi, Kassai, Minnesota, aux États-Unis. Minnesota, aux États-Unis. Lubudi, après Lubudi, Kassai, Minnesota. Oui. Nord Kivu. Kassai. Maman. Lubudi. Kassai. Après Chikapa, Minnesota. Après Minnesota, Nord Kivu. Après Nord Kivu, Nord Ubangi. Nord Ubangi. Luozi, Batongo. Luozi azomona te Luozi. Luozi. Mais Luozi, aïe. Isiro. Bazuele.
Pointe noire. Pointe noire. Pointe noire. Pointe blanche. Pointe noire. Pointe blanche. Sanoki. Bumba. Ouais. Bumba. Bumba. Bumba, Bumba dans la Mongala. Bumba, Bumba dans Mongala. Bumba. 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 Dilolo. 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 Yo Dilolo. Papa. Dilolo. Yo. Attendez. Yo le Bumba. Bumba ye. Bumba, Dilolo, Cassage. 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 L'homme de Dilolo peut toujours prendre pour le cassage. Luango. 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 Luango dans le Luango. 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 Brazzaville. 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 Utrecht. Brazzaville. Utrecht. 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 Mutaro kumo wazati azula bango. Azula bango. Chef. Baba Utrecht. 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 Mbujimayi. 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 Lera ngoyo. Mbujimayi. Lera ngoyo. Mbujimayi. Lera ngoyo. Faki Chimbolo. Retard, Mbujimayi. Faki Chimbolo. Faki Mbujimayi. Mbujimayi, Chimbolo. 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 Faki Chimbolo. Mbandaka. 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 Faki Mbandaka. Faki Mbandaka. District Botani. Faki Kazumba. Faki Kazumba. Faki Kazumba. Faki Kazumba. Kazumba yo. Kazumba. Faki Luisa. Faki Luisa. Faki Luisa. Kazumba, Luisa, Lukula. Lukula. Faki Lukula. Faki Lukula. Mama. Lukula. Lukula. Mirage. Oh. Moba Imbongo. Moba Imbongo. Mirage Bongi na Mapata. Faki Moba Imbongo. Faki Moba Imbongo. Moba Imbongo. Mobayi. Saint-Ouen. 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 Faki Saint-Ouen. Saint-Ouen. Faki Saint-Ouen.
Saint-Ouen, Saint-Ouen. Saint-Ouen, Saint-Ouen. Saint-Ouen Faki. Dis là-bas. Saint-Ouen, Bado. Badolite. Badolite. Faki Badolite. Faki Guadeloupe. Après. Lualaba, Faki Lualaba. Il est beau. Il est beau. Après Lualaba. Après Lualaba, il est beau. Photo après. Lualaba, il est beau. Ok. Protocole, Bandoro Kabola Bango Kuna. Premier rangée, Boket. C'est beau. Botalaka temple. Koloye Bissibino déjà que tu savais qu'il y a un beauté, mais n'oubliez pas le rendez-vous. Ah, c'est le 6 juin 2027. Donc continuez après Yakolebo d'Urban. Alors, attendez. Photo toujours. Baza tout arrangé. Troisième rangée. Félicitations. À la clé, le rendez-vous du 6 juin 2027. Rendez-vous du 6 juin 2027. 6 juin 2027. Rendez-vous 2027. Rendez-vous 2027. Ok. Après, il faut c'est Urban. Urban, l'Afrique du Sud. Urban, l'Afrique du Sud. Urban. Afrique du Sud, Urban. Mongo, l'Afrique du Sud, Aérozula Bango. Afrique du Sud, Afrique du Sud. Afrique du Sud. Donc, l'Urban. Kinshasa Biboubou. Kinshasa Biboubou. Kinshasa Biboubou. Kinshasa Biboubou.
Trompette Brazzaville. Trompette Brazzaville. Trompette. Petite la trompette de Brazzaville. Trompette Brazzaville. Kinshasa Lipoboy. Trompette Brazzaville. Kinshasa Ouete. Kinzaou. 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 Kindunga. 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 Kindangwete Zula Bango. Kindunga. Kindao Bozula Bango. Kabinda de Lomami. Kabinda de Lomami. Lomami Kabinda. Lomami Kabinda. Lomami Kabinda. Lomami Kabinda. Soyo. Soyo. Inga. Soyo Zera. Coupe de fidélité. Inga. Inga. Lukapa. Anamora. Lukapa Nambula. Chikapa te, mais Lukapa. Lukapa Nambula. Lukapa Nambula. Mfwigi. Après Lukapa, Mfwigi. Wana tozaka classement Tinsen. Mfwigi. Mfwigi Yohan. Idiofa. Yes. Montreuil d'Europe. Montreuil. Zote na faki Europe. Yote vibali. Canada. Kabinda ya Angola. Kabinda ya Angola. Bandodoville, Paninville, Bandodoville.
Kabinda Angola, Bandondoville. Kabinda Angola. Kabinda. Zulaï. Bana communauté mixte bazate bazula bango. Après Kabinda photo. Ok, félicitations. Félicitations, mais Mboutamaki, on vous rappelle la date du 6 juin 2027. Félicitations Yankolo, rendez-vous 2027. Opération Tintani, époux et épouse. J'aime qui France. J'aime qui France. J'aime qui France. J'aime qui France. Bazawap. J'aime qui Kinshasa. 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 J'aime qui Okatanga. J'aime qui Okatanga. J'aime qui Okatanga. J'aime qui Nkamba. J'aime qui Nkamba. J'aime qui Nkamba. J'aime qui Nkamba. J'aime qui Lualaba. J'aime qui Lualaba. Lualaba, j'aime qui Nkamba. Okatanga d'abord. Okatanga d'abord, s'il vous plaît, maman. Okatanga d'abord. Kinshasa, Okatanga, Nkamba. Lualaba. Lualaba. Anvers. Kinshasa, Okatanga, Nkamba. Lualaba. Bien sûr, après la France. Lualaba. Anvers. Anvers. J'aime qui Anvers. J'aime qui Mbanzangungu. J'aime qui Anvers. J'aime qui Mbanzangungu. Mbanzangungu. Anvers d'abord. Malem. Zela. Mbanzangungu. Matadi. J'aime qui Matadi. Matadi. J'aime qui Matadi. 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 J'aime qui Matadi. J'aime qui Kabinda. J'aime qui Kabinda. Kabinda. J'aime qui Kabinda. J'aime qui Kabinda. J'aime qui Kwango. J'aime qui Kwango. Kwango. J'aime qui Kwango. J'aime qui Kwango. J'aime qui Kwango. J'aime qui Soyo. J'aime qui Soyo. Soyo, j'aime qui. Bana Bolanda paye directement.
Même qui Saint-Ouen. Bana. Même qui Saint-Ouen. Soyo. Mbanza Kongo asazwi. Soyo. Mbanza Kongo. Mbanza Kongo Soyo. Wana siko mnemiki. Tuzo sita na nani. Jemki Basili. Wapi papa? Mbanza Kongo, ok. Jemki vous en a déjà prêt. Même qui Saint-Ouen. Même qui Saint-Ouen. Même qui Kinshasa. Même qui Kinshasa. Anvers. Saint-Ouen, Kinshasa, Anvers. Kinshasa. Anvers. Même qui Otuélé. Anvers, c'est la moi Moukiwal. Anvers suivi de Otuélé. Kamba Sima ya Zara Sima Kunaz. Ah, d'accord. Anvers. Otuélé. Nkamba. Même qui Brazzaville. Même qui Pointe-Noire. Maman Brazzaville Kanoyo. Même qui Brazzaville, même qui Pointe-Noire. Même qui Pointe-Noire. Pesa. Brazzaville d'abord. Même qui Pointe-Noire. Brazzaville. Ok. Pointe-Noire. Pointe-Noire. D'accord. Ceux qui ont su coupe, batata na maman, boya na bana na bino. Photo. Premier rangée, beaucoup de photos. Premier rangée. Maman, Félicitations
Félicitations Batata na maman, félicitations Bana. Continuez toujours à épauler Faki. 2027, rendez-vous 2027. Longa. 2027, 2026, longa. Awa tozokende toyeba kete longa kinkewa. Félicitations. Opération cadeau. Nkola félicité biso 2027 oyeba kete longa kinkewa ezali. Opération cadeau. Opération cadeau. Kisangani le premier. Cadeau. Faki Kinshasa. Kisangani Kinshasa. Mais Kinshasa. Faki Europe. Faki Europe. Faki Europe. Faki Matadi. Faki Matadi. Kinshasa Europe Matadi. Yeyo. Matadi. Coupe à cadeau. Faki Mfwiki. Faki Mfwiki. Faki Luebo. Faki Lubumbashi. Lubumbashi, Faki Nkamba. Faki Nkamba. Faki Otuele. Faki Otuele. Idiofa. Faki Idiofa. Faki Chikapa. Idiofa Chikapa. Faki Chikapa. Idiofa. Faki Pointe Noire. Pointe blanche, pointe noire. Pointe noire. Faki Pointe blanche. Faki Bunya Ituri. Faki Bunya Ituri. Sankuru Ituri. Sankuru.
Mbanza Ngungu. Mbanza Ngungu. Mbanza Ngungu. Mbanza Ngungu. Mbanza Ngungu. Mbanza Ngungu. Boma. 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 Patu. Boma. Mbanza Ngungu. Boma. Patu. Patu. Faki Patu. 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 Bariton Kamba. Bariton Kamba. Nkamba. Bariton Kamba. Bariton Kamba. Sidu Bangi. Sidu Bangi. Sidu Bangi. Kimpese. Sidu Bangi. Kimpese. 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 Kenge. Kenge. Faki Kenge. Kenge. Na Badudu Kenge. Na Kwango. Faki Dekese. Faki Dekese. Dekese. Inkisi. Dekese. Dekese. Chela. Faki Chela. Faki Tiela. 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 Baflef Tiela. Faki Tiela. Dekese Chela. Équateur. Faki Équateur. Faki Équateur. Équateur. Faki Soyo. Faki Soyo. Faki Soyo. Soyo Faki. Équateur. Soyo. Soyo Maniema. Maniema. Faki Maniema. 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 Inkisi. Inkisi. Faki Inkisi. Faki Inkisi. Faki Tanganyika. Tanganyika. Faki Tanganyika. Faki Tanganyika. Faki Lukula. Lukula Mirage. Mirage. Faki Lukula. Mirage. Lukula. Mirage. Lukula. Après Lukula, photo. Premier rangée. Premier rangée, contact photo. Toujours continue kaka na cadeau. Chef. Deuxième rangée.
Deuxième rangée. Kolo après submission félicitations. C'est la parole à 2027. Vous êtes miscible dans 2027. 2027. Kinkewa. Longa. Tosala Kinkewa na Longa. Chef, Kinkewa Longa. Qu'on a félicité Bisso de la 2026. À préparation à Malamu 2027. Kinkewa Longa, Bobo Salate. D'accord, mon disciple, continuez toujours à animer comme quiconque à Lukaya. Quiconque à Lukaya. Toujours cadeau. Cadeau toujours. Kinkewa. Quiconque à Lukaya. Quiconque à Mwanda. Cadeau toujours Mwanda. Mwanda, cadeau, Mwanda. Goma. Lubero. Mwanda. Goma. Goma dans le Nord Kivu. Goma, la Nord Kivu. Goma dans le Nord Kivu. Papa, what? Hein? Nord Kivu. Ndio. Goma, Lubero, Premise. Lubero. Lualaba, Lubero. Beni Oicha. Donc, Beni et Beni Oicha. Donc, Beni et puis Beni Oicha. Beni et Beni territoire. Beni Oicha. Gungu dans les Kwilu. Gungu. Yote. Gungu. Mais qu'est-ce Gungu. Commune de Pano.
Commune de Panou. Commune de Panou. Panou commune. Panou commune. Panou commune. Panou commune. Zimba. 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 Mbujimai. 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 Buende. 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 Sigebanza. Sekebanza. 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 Buende. Sigebanza. Kuma Mongala. Kuma Mongala. Mongala. Kuma Mongala. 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 Kuma Mongala. Kuma Mongala. Kinzambwete. Kinzau. Kinzau. Kinzambwete. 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 Brésil. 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 Na Amérique. Na Amérique. Brésil. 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 Norubangi. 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 Badolite. Badolite. Bado. Bado. Badolite. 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 Azo anyosu mibali. Badolite. Ilongo. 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 Kindunga. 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 Faki Kindunga. Faki Lomami. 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 Faki Lomami. Faki Lomami. Caminhonine. Caminhonine. Lomami. Lomami. Luango. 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 Inga. Inga. Faki Inga. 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 Kasai Central. Kasai Central. Kasai Central. Kasai Central. Kasai Central. Kasai Central. Yo. Kasai Central. Bolobo. Bolobo. Faki Bolobo.
Bolobo. Bolobo. Bolobo. Kwilungongo. Kwilungongo. Faki Kwilungongo. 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 Mbanza Kongo. Mbanza Kongo. Faki Mbanza Kongo. Mbanza Kongo. Faki Mbanza Kongo. Après Mbanza Kongo, photo. Photo premier rangée. Nkolo a félicité Bisso. Comment ça va camion la forage té. Faki oye, camion la forage. Dans 3 semaines, camion la forage. Camion la forage. Kikewa. Nzazalonga. Nzazalonga. Très bien, papa Nanga. Merci. Olinga Bisso mingi. Nzazalonga. Kikewa. Forage. Camion la forage dans 3 semaines. Il faut écouter la Nkamba. $50, $50. Tout ça, la mitou na biso. Ba mama na bana bino, beaucoup ça n'a payé. On va éviter de passer un cadeau. Nkolo a félicité biso pour la 2027. Félicitations, Fessel. Oh, 27, hein? 2027. Babosana Zandalonga dit. Voilà, Babosana. Camion la forage. Dans 3 semaines. Ba maman. J'aime qui France. 2027. J'aime qui France. C'est bon. J'aime qui Kisangani. J'aime qui Kisangani. J'aime qui Kisangani. J'aime Kisangani. J'aime qui Kinshasa. J'aime qui Kinshasa. Maman. J'aime qui Kinshasa. J'aime qui Kinshasa. J'aime qui Luanda. J'aime qui Luanda. J'aime qui Luanda. Luanda. J'aime qui Luanda. J'aime qui Luanda. Luanda. Luanda, retard. Maman, besoin de cigarette. Luanda. Nkamba. J'aime qui Nkamba. J'aime qui Nkamba. J'aime qui Kabinda.
Kabinda, j'aime qui Kabinda. Yo l'excellent Kab. Très bien, maman, yo ça va courage. Attaquez. Rwanda, Nkamba, Matadi. J'aime qui Matadi. Ma maman ya Matadi. Kabinda Chazui. Mwanda. Kibali Durba. Après Mwanda, Durba. Mwanda, oui. Durba. Papa, wapi? Durba. Brazzaville. Ma maman ya Brazzaville. Ponton-la-Belle. Ponton-la-Belle. Point noir. Ma maman ya Point Noir. Brazzaville, Pointe Noire, Likasi. Umbashi. Brazzaville, Pointe Noire, Likasi. Brazzaville, Point Noir, Likasi. Maman Likasi, Lubumbashi. Ma maman Lubumbashi. Soyo. Ma maman ya Soyo. Même qui Soyo. Mbanza Ngungu. Mama ya Mbanza Ngungu. Mbanza Ngungu. Bruxelles. Même qui Bruxelles. J'aime qui d'abord. Bruxelles. J'aime qui Bandon-de-Ville. Bruxelles, mon ami Nandoute, Bruxelles. Mazangou wa Chazui. D'accord. Bruxelles. Bandon-de-Ville. Même qui Nkamba. Même qui Mbanza. Même qui Anvers. Batata, babamana bana bino, boya kona photo. Anvers. Photo. Première rangée, photo, première rangée.
Félicitations ba maman, félicitations ba tata, félicitations bana na concours. Maman, Botika Bissoté, camion forage dans 3 semaines, $50 dans 3 semaines. Botika Bissoté, camion forage et Kotakama. Et puis Kingewa, na Lomadana, Zazalong. Zazalonga Kingewa. Nous avons félicité Bissot 2026, 2027. Quelqu'un qui a renforcé ma maman Botika Bissoté. Camion la forage, $50. Camion la forage, Kingewa. Faki mata dile babenga ki azala kite aleka liboso azwa coupe na ye. Faki mata South Africa uti kopesa mo kaka sikoyo. South Africa. Faki Matadi, Faki Centrafrique. Faki Centrafrique. Mama moko yaki wana. Mama oya yaki na mboka Centrafrique. Yaka. Bozu ya bango. Azawa. Bon, bozu ya bango pe photo kota na $10. Zela. Yeah, leka. Centrafrique, leka. Yo. Centrafrique. Yo. Finalement, Basel, ni sato mobile. Centrafrique, les choses. Hein? Yo, mzo yaki na mongo babengi o kimina. Zombo tepe. Ozo ape coupe na yo. Bon. Muto aye pona kote. Pétition boya pour la coupe spéciale oyo bosomi. Percussion mutamatonzo na balinga na yo boza la pembeni. Bozela nalo bao bazozwa mai.
Apusana. Ok. Benji, papa coordonnateur. Aya pour récupérer le coupeau à Zouaki le 20 mai, le 25 mai. Bon, moto akosomba ko pasasi. Papa Jean, moto akosomba ko. Allez, percussion. Binobo, lingo somba coupe spéciale. Bon, ça. Il y a quoi sa photo? Épouse Bruxelles, boya fait beau soit digne à Bino. Opération $10. Nan toko mikonate. Monsieur Solisoso, allez vous sommes. Donc, côté ici, la opération $10. Opération $10. Faki Ituri. Faki Ituri. Faki Butembo. Ituri. Butembo. Chopo. Nkamba.
Ituri, Butembo, Chopo, Kamba, Chopo, Kasanga, Otuele, Soyo, Brazzaville. Wale tuzakaka faki. Nanto kuti na ba épouse na ba épouse. Brazzaville. Faki Brazzaville. Soyo Brazzaville. Belgique. Faki Belgique. Beni Oicha. Donc Beni territoire. Belgique. On dirait ça musique à Télimia. Belgique. Beni Oicha, ou bien Beni territoire. Territoire de Lubero, prenez aussi. Ville de Beni, pour gagner du temps, les trois. Oicha, Lubero, Beni ville. Mazangungu. Ville de Goma. Matadi. Ville de Goma. Matadi. Premier Bigle Kinshasa. Kinshasa premier Bigle. Kinshasa. Lualaba. Premier Bigle. Lualaba. Tanganyika. Kalemi. Pupitre percussion Kinshasa. Kalemi. Percussion Kinshasa. Percussion Kinshasa. Kwilu. na Bandundu. Kwilu Bandundu. Boma Shenkaka Kinzembo. Bafeuf, Boma. Attendez Kwilu. Goma. Kwilu. Hein? Ok. Boma. Kabinda de Angola.
Tuba Kinshasa. Tuba Kinshasa. Tuba Kinshasa. Tuba Kinshasa. Pointe Noire. Pointe Noire. Pointe Noire. Pointe Blanche, Pointe Blanche. Sanyoki. Bukavu. Bukavu. Pointe Noire. Bukavu. Pointe Noire. Bukavu. Pointe Noire. Bukavu. Saint-Ouen. Bukavu. Saint-Ouen. Saint-Ouen na Belgique, na France. Saint-Ouen. Saint-Ouen na France. Saint-Ouen, Saint-Ouen. Bonjour. Trombone Kinshasa. Saint-Ouen. Trombone Kinshasa. Trombone Kinshasa. Trombone. Trombone Kinshasa. Trombone. Trombone Kinshasa. Deuxième bigle Kinshasa. Deuxième bigle Kinshasa. Après deuxième bigle Kinshasa. Deuxième bigle. Deuxième bigle Kinshasa. Sidou Bangi. Sidou Bangi. Sidou Bangi. Deuxième bigle, Maman Yekoutwa. Sidou Bangi. Vieille Costa, Maman Yekoutwa. Retard, Sidou Bangi. Kalawa. Il est beau. Il est beau. Il ne peut pas beau. Voilà deuxième bigle Kinshasa. Sidou Bangi, on disait plutôt il est beau. Sud Kivu, Uvira. Uvira, Sud Kivu. Uvira, Sud Kivu. Uvira, Sud Kivu. Uvira. Uvira, Boza Pembeni. Mwanda, Kamituga, Sankuru, Lukula, Suisse, Kasongo de Maniema, Kindu de Maniema, Walikale, approchez-vous, Coralto, Kinshasa bien sûr, Kasangolo, Kisanto, Kananga, approchez-vous, approchez-vous. Uvira, Mwanda, Kamituga, Sankuru, Lukula, Suisse, Kasongo, Kindu, Walikale, Coralto, Kinshasa, Kasangulu, Kisanto, Kananga, Boya Pembeni. Papa Jean, préparé une coupe. Il y a combien? Hein? Il y a combien? Il y a $100.
Bozala pembeni, bozala pembeni. Toloba déjà Uvira, Kamituga, alignez-vous déjà. Uvira, suivi de Mwanda. Mwanda, suivi de Kamituga. Kamituga. Azwa union suivi bade. Azwa Uvira, azwa Kamituga. Kido zwa Kamituga. Sankuru, Lukula, Suisse, Kasongo Manyema, Kasongo, Zouari ya Kindo, Kindo azali, Kindo, Zala Sima Kasongo, Walikale, Korato, Kasangolo, Kisanto, Kananga, Korato, Inongo, dans le Maïndombe. Walikale Azad. Aya wazwali sote, non, pas lui. Mwenga Sud Kivu. Mwenga Sud Kivu. Mwenga Sud Kivu. Sud Kivu. Bariton Kinshasa. Nyuzu. Lomami. Mais tikana noana. Kabare. Oh, mais le mami, que nani a payé le mami, nani a. Kabare. Nani a payé le mami aux amoussika. Kabare déjà. Mbujimai Dolezi Chouapa tokangisi na photo. Mbujimai Dolezi Chouapa. Mbujimai Dolezi Chouapa. Dolezi Chouapa. Papa Jean Yabatagi. $50. Vous êtes là, vous avez photo. Oh là là, vous avez combien?
spécial, 5. D'accord. Papa Jean ya batadi gros caissier obengami awa. Bosé la deuxième rangée Bakendekona. Dans l'entretemps, protocole boye la biso sagne. Troisième rangée. Félicitations. Mais Bobo Sanate. 2027. Tosala cadeau phare. Oh, to bombi. Ezali camion. Camion forage. Camion à forage. Félicitations. Coupe spéciale Bozala wana déjà. Wana Bariton Kisangani $100. Bozala pembili kaka. Nani? Nkola félicité biso 2027. Dans 3 semaines, tout ça la camion citerne. Camion forage. Camion forage $50. Faki dans 3 semaines, tout ça on a mis tout dans biso. Camion forage, Faki. Coupe spéciale. $100. Coupe spéciale, $100. Coupe spéciale, $100. Allez. Coupe spéciale, $50. $50. $50. 4 coupes de 50-50. 4 coupes de 50-50. Faut être vigilant, pas Jean. 4 50-50. $50. C'est bon. Ça va nous qui va nous. $50. $50. Spécial. Ok, on continue. Bon, on a saigné Bino, on a ma coupe spéciale Bino, bon, sa photo.
Quelle chance. Maman a dit dans un peine à $50. Et la somme. Qui général, il n'y a pas de ça, c'est là. Félicitations, félicitations, ce sont vos coupes spéciales. Allez. $50. Coupe spéciale, allez, passez. $50. Ça fait 480, non? Coupe spéciale, $50. Il était ça protocole à Wayeba. Il y a aussi le but 50, parce que c'est 50. Coupe cadeau, il y a $50. Bon, la suite. Saint-Denis. Saint-Denis. France. $10 Saint-Denis. $10, coupe à $10. $10 Londres. $10 Faki Chikapa. Chikapa. Pupitre Saxo. Saxo Fakini. Bon, en tout cas, pour $10, il n'y a que Kinshasa qui a séparé. Saxo Kin. Bombardo Kin. Bombardo Kinshasa. Saxo Kinshasa. Saint-Denis. Tu peux prendre les deux. Faki Kinshasa. Bombardo. Saxo. Saint-Denis. Avec Londres. Aux Unions Semi-Balais, d'accord. Chikapa. Saxo. Pupitre Bombardon.
Lomami. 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 Masimanimba. Masimanimba. Masi. Masi na bandundu. Masimanimba. Masimanimba. Masimanimba na bandundu. Kwilungongo. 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 Batasukali. Kwilungongo. Ale kwilungongo kota. Ruchuru. Ruchuru. Rusuru. Rusuru. Nord Kivu. Rusuru. Walikala ya kuzula bango pe. Rusuru. Ruchuru. Ruchuru. Oya swaki walikali. Azula bango. Bumba. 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 Faki Bumba. Faki Bumba. Faki Bumba. Faki Lisala. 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 Faki Bumba. Faki Lisala. Lisala. Bongo yo. Hein? Bumba azwa. Lisala pe ya wazo. D'accord. Punya. Dans le Faki Bunya. Faki Punya. Bunya te me Punya Manyema. Punya Manyema. Punya. Punya. Cape Town. Cape Town. Cape Town. Cape Town. En Afrique du Sud. Équateur. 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 Tchela. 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 Là-bas fleuve. Tchela. Tchela. Montreuil. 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 Luebo. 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 Ouige. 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 Faki Ouige. Faki Ouige. Faki Rotterdam. Faki Rotterdam. Voilà, cadeau. Faki Rotterdam. Faki Rotterdam. Faki Rotterdam. Faki Rotterdam. C'est là-bas. Rotterdam Kisangani. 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 Kwango. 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 Kwango Luanda. Kwango. Luanda. Kwango Luanda. Luanda. Kwango Luanda. Kwango Luanda. Kwango Luanda. Luanda. Pangi. Pangi.
Pangi, Luanda, Basate. Luanda, Angola. Luanda, Angola, Basate. Mutawozela bango te. Luanda. Pangi. Ça doit être dans le Maniema. Pangi. Mpangi. Kinzao, Kinzamvwete, Bafleuf. Kinzao, République centrafricaine. République Centrafrique. Centrafrique. Zimba. Bafleuf, Zimba. Liège-Bressou. Utrecht. Burundi. Kimpese. Lubango. Angola, Busila Bango. Muto azu Luanda Zula Bango pe. Luanda, Zula Lubango. Bolobo. Bolobo, Lukala, Gabon. Bolobo, Lukala, Gabon. Bolobo, Lukala, Gabon. Bolobo, Lukala, Nanzela Bakongo. Et puis Gabon. Lukala, Gabon. Aïe. Lukala, Gabon, Port-Gentil. Gabon, Port-Gentil. Johannesburg. Port-Gentil, Yohan. Lukala, Johannesburg. Port-Gentil. Johannesburg. Kindunga. Johannesburg, Kindunga. Isiro.
Iziro. Usa foto. Iziro. Iziro. Lufutoto. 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 Lufu. Lufutoto. Kabambare. Kabambare. Lufutoto. Lufutoto. Kabambare. Kabambare. Lufutoto. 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 Donc, Iziro, Lufutoto, Kabambare. Moko. Kabambare. Ok, photo. Photo premier rangée. Nkolo a félicité Bisso 2027 toi avec force. Tous en 3 mois pour la camion de forage. Camion de forage, tous en 3 semaines. 3 semaines. 3 semaines. Camion de forage, 3 semaines. 3 semaines, camion de forage. Toyebi, Faki. Forage. Nkolo a félicité Bisso pour la 2026. Toujours qu'il y a 3 semaines, camion de forage fait Kota Nkamba. Et puis, Kinkewa. Nzazalonga, Faki Nzazalonga Kinkewa, dans 3 semaines, cap forage. $50, Mrs. Seniors. Papa Mfubambanza a félicité Bisso. 2026, réussite totale. Toye Bakaïté, 3 semaines. Maman na bino na $10 bozala attentif. Maman na ba maman. Même qui même qui J'aime qui France. J'aime qui France. Nord Kivu. Nord Kivu. J'aime qui France, j'aime qui Nord Kivu. J'aime qui France, j'aime qui Nord Kivu. J'aime qui Haut-Ouélé. J'aime qui Nord Kivu. Haut-Ouélé. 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 Brazzaville. Brazzaville. J'aime qui Brazzaville. J'aime qui Brazzaville. J'aime qui Matadi. J'aime qui Matadi. J'aime qui Zongo, Sud-Ouban. J'aime qui Zongo, Sud-Ouban.
Brazzaville, Matadi, Zongo. Brazzaville, Matadi, Zongo. Papa. Brazzaville, Matadi, Zongo, Sud-Oubangi. France. Même qui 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 Pointe-Noire. Même qui Kinshasa. Même qui France. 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 Même qui Pointe-Noire. Même qui Pointe-Noire. Même qui Kinshasa. Même qui Kinshasa. Les trois. J'aime qui Pointe-Noire. J'aime qui Pointe-Noire. J'aime qui Pointe-Noire. J'aime qui Pointe-Noire. J'aime qui Soyo. J'aime qui Soyo. J'aime qui Nkamba. J'aime qui Nkamba. J'aime qui Luanda. J'aime qui Luanda. J'aime qui Nkamba. Pointe-Noire. Pointe-Noire. Pointe-Noire d'abord. Pointe-Noire Yowapi. Hein? Pointe-Noire. Soyo. Soyo. Nkamba. Nkamba. Mama wapi? Kinshasa. J'aime Kinkamba. J'aime qui Luanda. J'aime qui Luanda. Est-ce que j'aime qui Kinshasa? Non, Luanda, Nkamba, Maniema. J'aime qui Maniema. Gemena. Gemena. Kabinda. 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 Angleterre. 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 Bruxelles. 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 Bruxelles.
Bon, quand c'est photo, après Bruxelles. Photo, première rangée. Première rangée, côté photo. Inkisi. Inkisi, Inkisi. Inkisi. Norubangi, coupe. Botalaka temple, botalaka temple. Nkolo apesi biso félicitations 2006-2026 tolongi 2026 dans 3 semaines tozana camion na biso oyo etikali camion forage $50 par musicien bamama na biso $50 bana na biso $50 po tosomba camion forage kinkewa tobosala te zanza longa tobosala te camion forage dans 3 semaines il faut camion forage ndenge tozosonga boye camion forage dans 3 semaines camion forage Faki, $50 par musicien. Maman Nadine, yakata no epole biso. Maman Nadine, oko depane biso. Maman Nadine, yaka depane biso. Camion forage pendant 3 semaines, $50 par musicien. Dans 3 semaines, camion forage écoute à l'encamba. Toza na nzanza longa tobosala te na kinkewa. Yango wana ekopesa biso force na 2027. Bana na biso basi na biso botika biso te. Camion forage $50 dans 3 semaines. Camion forage il fait compte à l'encamba.
Camion forage. Faki. Les gars, il arrête ça. Hey. Faki. Au deuxième service. Faki. Facilité. Et je continue. Faire Nabiso, je continuer. Pour la Tobibisa camion forage dans 3 semaines. Dans 3 semaines, cadeau phare Nabiso et Bima. Pour l'amener la maille à forage. N'amener la maille à forage. Ngai. Faki oye. Tata Molimo Santo. Apesi tout. Tout soma camion forage. Camion forage. Faki. Yangwana tozozongela avec force. Tolito silisa. Épouse Lualaba, j'aime qui Lualaba. Lualaba, j'aime qui. Lualaba. J'aime qui Lualaba. J'aime qui Zambi. J'aime qui Zambi. Maman. Lualaba, Zambi, qui quitte. Zambi. Après Lualaba, Zambi. Zambi, qui quitte. Président au président, il reçu le bancote. Qui quitte, Bazawap, Batata Bandundu, Boya Osuila, qui quitte fleur. Maman Nadine, Boya Osuila, Maman Nadine, Boya Osuila, coupe à Zambi. Zambi, n'a qui quitte. Comme ça, tu clôtures. Tu remets sans collaborer. Bon, on a soit qui fleur à Canada. On a soit qui fleur à Canada, à Monani. Après ça, il y a qui mon pesa y peut fleur à qui nous gagne sa photo dans la mort. Qui quitte. Nani azwa nani? Oh. Mais qui quitte bazu yangote. Yangote. Baka isaka la photo mbala moko to 6. Hein? Nani? Ah, Kalawana. Likambo te bape. Pende pa ngolo. Ah, tu vois banani. Bon, quand il s'appelle une photo malamoko. Faki oye. Bopo sana po to komi nasuka likambo. Ba responsable to ya ko kitisa bendele. Mais OK. Agent. Général.
Tout est bien qui finit bien. Mais bobo sanate, makambwa forage, makambwa forage, makambwa kinkewa, makambwa zanzalonga. Mais bobo sanate ko yana bakubte. Tozo ici micro et pas papa de la ville. Oyo nyonso azwaki coupe ya Canada aya kopesa biso topesa na bandeko ya Canada bango moko. Oyo azwaki coupe ya bato ya Canada yaka kozongisela biso yango topesa na bandeko ya Canada. Merci Mbanzangungu, merci Mbanzangungu, merci Mbanzangungu. Mbanzangungu toyokana. Mbanzangungu toyokana, Mbanzangungu toyokana. Farawa sakangama. Tuse hivyo Farao wakangama. Na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Centre. Tobandaki na kimia. Bisope oyo tozoke kosilisa na kimia. Lobi mabondeli na biso ya tongo. Tozokeli normal na biso. 5h30 konga ya liboso ebeti. Lobi mabondeli na biso ya tongo. 5h30 konga ya liboso ebeti. Banza biso nyonso tokomi édifié. Tolanda likambo oyo nkolo akopesa biso. Na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Centre. Faki topusana. Faki. Ya solo bana na yo bayoka kimbela. Likambo ya motuya ezalaki nini? Faki baya avec force. Ya solo force et monani. D'abord tobwakeli bango mafololo pona nini? Remise de ekina kimia ba réclamation inutile tomoni yango te. Ndenge basawana oyo a gagné sur le plan mondial bayebi yete pamba te proclamation esalemi sur ordre alphabétique, pas par ordre de réussite. Donc eloko kaka bakenango biso nyonso kotonga nkamba yango nde likambo ekei na bango. Topesi merci na bandeko ya Faki pe na discipline oyo tolakisi awa na nkamba. Kasi bandeko na biso mingi bayaki na te. Tango tokozonga bakozanga te kotuna biso. Kuna na nkamba bouti papa lobi nini? Posa ya papa ezali nini? Yango papa bana na yo matoi mafungwami po ete bayoka likambo oyo bakokende na yango. Sedi to Nzambe to ntango ifweni wabakafulu wasikirikisa bana bako. Kimbangisme oye! Kimbangisme oye! Kimbangisme oye! Nkamba oye!
Nkamba oye. Nkamba oye. Oye. Yemsi yamba ikundana atanzani sumuyesu. Yetaka mwana. Faki oye. Faki oye. Faki oye. Senti ya papa toujours araba ufeku. Papa Simon Kimbang Kiangani oye. Papa Simon Kimbang Kiangani oye. Papa Simon Kimbang Kiangani oye. Kusimba, kumeka, yanikele, onkombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Tokomi na suka ya milulu na biso oya 6 juin biso faki na balongani na biso na bana na biso na ba invité na biso pe bazanga kite kaka likambo etikali ya bochei ba fleur okati na mausolée. Programme wana ekosala malobi na 10 heures kasi baye o tozali kokende problème ezali te. Biso bato kotikala na 10 heures lobi nde tokotia ba fleur na ba mausolée. Wana nde suka ya likambo mingi ya koloba ezali te. Tata Molimo Santo soki asepeli biso tozwi nini? Likambo nini oyo elakisi biso ke Tata Molimo Santo asepeli na biso ba musicien 100% na mbula wala mapamboli te. Donc oyo pe toyokaki na message ya papa ya ngenda biso ba musicien tozali banani ba collaborateur. Donc elakisi ete soki Nzambe Tata Molimo Santo alingi yo okosala nini? Okosala maso po ete atika yo te, eza boye te. Donc mingi tokotisika na 1989 tozalaki nanu te, kasi oyo titre bapesi biso ya ba collaborateur proche ya biso nyonso ndenge toza na kati na faki, na oyo tokotisika na oyo ya kala na oyo bakima tozonga boye te. Aussi apesi biso mapamboli 100% wana ezali ya pamba te. Tozonga nsima te, tokanisa te ke si tozwi 100% si totondi na biso tosala kutu plus, eza boye te. Tosala lisusu plus. Tala ndenge atali biso motema 3 semaines tokokisi bakado phare nyonso ndenge asengelaki biso mpona kotala biso susu motema 3 semaines po ete motuka ya forage ekota na Yelusalemi. Donc elakisi ete si apamboli tosala te ke lokola si toyaki na bandako totiki mpiaka
oyo aliboso tokozwa totala nanu bandako ye apesi biso 3 semaines to atali nanu kondima na biso eza boye te mpe likambo tosepelaki mingi ya kosala eke ndambo ya bamusicien tozotikala mpona misala ya Yelusalemi surtout memorial ndenge tata molimo santo papa Simon Kimbangu Kiangani apesi biso yango biso bamusicien faki mpe abosani pete oyo babandaki mosala yango bandeko na biso ya fareki to bana nkole na faki bana na bakoko ya bankole bazali ebele donc double tozotika te maso wana mpona botongi Yelusalemi papa mfumu Mbanza papa de Alunga na Kiangani alobaki ete soki totongi Yelusalemi te pasi na biso ekosila te kasi oyo totongi oyo totosi tokozwa nini na pamboli nzambe akokosaka te na yango mingi ya koloba ezali te nga nasali kaka rappel na makambo nyonso oyo elekaki na mokolo na lelo na carnaval na biso oyo toyokaki maloba papa de Ngenda toyoki pe ye mei na boyei na ye na nzoto ya misato oyo ya papa Simon Kimbangu Kiangani yango nde tokokende nango mabondeli makasi po te Nzambe asalisa biso. Donc koloba ete bapapa bazongisi biso ba musicien na esika na biso ya liboso. Oh collaborateur azalaka musika? Azalaka musika te, donc pembeni ye mutu ayebaka liboso mokonzi alingi nini, mokonzi alobi nini, oyo mpe mokonzi oyo ya Nzambe, donc esengeli totosa abondeli makasi po moyini kutu apusa pembeni na biso te, mabondeli nde ekokimisa ini yango ndenge to répété 3 semaines. Tata Molimo Santo azozela motoka ya forage po biso moko ndenge tofandi awa mwa mikolo oyo tomoni pasi nini eza na nkamba mpo na mai. Liboso ezalaki boye te, tulungu abandaki kopesa na ye, me sikoyo tulungu akomi moke esengeli na mai yango liloba wana ya Tata Molimo Santo yango tokokende nango nga nasilisi na nga boye kombo tata mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen. Faki oye! Toyoki to toyoki te! Dans 3 semaines, papa kosepela to kosepela te! Bika tokubikeno moko twatonda lusia musu tutambuli kwa sedieto musola kwa se ye mwana etata mwanda velela mukumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela sika to libere terrain bokangi sima kokanga ndenge bino moko boyebeli bongo nde basurveillant bakoti mpona honneur ya papa.
Attention, équipe chancellerie. Position. Musique, garde à vous. Alignement. Équipe et d'honneur. Présenteur, calme. Musique, ouvrez le banc. Papa, conseiller direct, représentant personnel, chef spirituel. La cérémonie édition 2025-2026 de l'envahissement des villes saintes de Kamba, Nouvelle-Jérusalem, par le pouvoir colonial belge a pris fin aujourd'hui. Musique, garde à vous. Musique, fermez le banc. Équipe et d'honneur, main fixe. Équipe chancellerie, d'un tour à gauche, marche. Musique pour la sortie des troupes.
bimvuka byanzitu su lukandama di vunda vana fulu kondoko nikuka mpungi akoana lu susuluka kindu lukandama di ukunda lukunda tinu Lukulula moko. Tusa. Muzula kwa se ye mwana itata mwanda velila. Tukutondele tata sedia mvangi. Fumweto Yesu Kristo ye tata mwanda velela. Mulemvo yesola bilu tusongele. Tukatokotela muyelusi. Wantanunu yibayizatana. Selemi yampa. Kama itanu za mvu. Zifweni tukadina javangamana. Ngekele yebeto. Katubuilu miole ngatu ntatuko. Bonso buto yanti kila muluvuvamu. Ibuna kututu foko la muluvuvamu. Bika nkembo ya zetu su ya vutuka kwange ikibeni. Pangi zetu za zingi mpeba vai kidi kala. Babingi pebeti kuba mamuvaika. Tulombele. Wakanga bikaku. Ya mianda miakadi ya mpemba. Tovutu kila muluvuvamu. Bonsu butokote la muluvuvamu. Nzengolo iti kwenda yetu. Mwana vana vaka tombilanga. Bika watu sibudila. Mpase voto baka. Voto beki. Sitoza ya kuvutulila. Kutalandibiwa masumu metoko. Ngonda ya mvimba hii na tetuluaka le 30 juin. Tulombele nkuma mwanda vile la watu diatisa. Na teye tunaluaka muna le 31 décembre. Ya mvula hii. Vuvu kietovo. Kuna kutuyambula mumoko mantanduko. Kaditona tokanga mayengeye. Ubuntangu ifweni pasi vuto vambana. Beto yebeto tuvambana nga nge kuvambana nga yebeto ko. Nzila tukwenda. Vitantu wasala manima wakengisa bisumbule bivonza. Muzula kwangeli yeto se mwana yetata mwanda velela. Ensambu zange mfumu wetu Yesu Kristo. Yozola kwa mtata nzambi wasi. Yontwadi wa mtata mwanda wa velela. Bika kwa masikilanga mnaitotukwa ya kwa yelevu. Se mwani tata mwanda wa velela. Amen. Mukunda, lukunda tinu. Moko. Faki oye.
na remise ya bakupe bongo ya biso moko ntango na biso ya kosepela na bakupe na biso yango oyo de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Inkamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la presse Kinkamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presse Kinkamba officielle, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct c'est maintenant. C'est du nouveau sur Presse Kinkamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Inkamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presse Kinkamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presse Kinkamba officielle, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct c'est maintenant. C'est du nouveau sur Presse Kinkamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Inkamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presse Kinkamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube.
Presqu'île Cambo officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct c'est maintenant. C'est du nouveau sur Presqu'île Kamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Nkamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presqu'île Kamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presqu'île Kamba officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct c'est maintenant. C'est du nouveau sur Presqu'île Kamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Nkamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presqu'île Kamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presqu'île Kamba officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct c'est maintenant. C'est du nouveau sur Presqu'île Kamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Nkamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presqu'île Kamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presqu'île Kamba officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct c'est maintenant. C'est du nouveau sur Presqu'île Kamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Nkamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presqu'île Kamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct. Presqu'île Kamba officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct c'est maintenant. C'est du nouveau sur Presqu'île Kamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Nkamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presqu'île Kamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presqu'île Kamba officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct c'est maintenant. C'est du nouveau sur Presqu'île Kamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Nkamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presqu'île Kamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presqu'île Kamba officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct c'est maintenant. C'est du nouveau sur Presqu'île Kamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Nkamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presqu'île Kamba officielle, votre chaîne de proximité désormais.
Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presqu'île Kamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité d'un Kamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs d'un Kamba. Bref, toute l'actualité d'un Kamba sera disponible toujours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le